Yawe Nzambe na yo alakelaki yo ete obatela sabata. Kumisa tata na yo pe mama na yo lokola Yawe Nzambe na yo alakelaki yo ete mikolo na yo mijala mingi pe ete ozala malamu na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo pete, okoyiba pete, okoloba matatoli na lokuta na tina na mojalani na yo pete. Okolula mwasi na mojalani na yo pete, pe okoyoka posa na ndako na mojalani na yo te, soko elanga na ete, soko mombo na ye mobali te, soko mombo na ye mwasi te, soko ngombe na ye te, soko punda na ye te, soko eloko nini ejali na mojalani na yo te. Toleki na 12 préceptes ya lingomba. Ya liboso. Tosa leta pamba te, bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Deuxième, linga bato nyonso atakutu pe baini na yo, esengeli olinga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi to diamba te. Komela masanga ya milangwa te. Kobina te, pe kotala pe mabina te. Kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te. Koswana te, kobunda pe te. Kosala kisi te, pe kokende epai ya nganga kisi te. Futa paku ya leta. Kokanga kanda te, pe kobombela moninga na yo kanda te. Ndima mabe na yo liboso ya baninga. 12e A. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mai kolia yango te. B. Makako nyonso kolia te. C. Kolia nyoka te. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Toleki bongo na deuxième tour des chants. Umekeye
Maso makangani
Correte
Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tokomi bongo na eteni oyo tokokotaka bongo na hôpital ya Molimo toyebi ete pasi esili bongo kozinga mokili pasi engeli makasi mikakatano bitumba makile ezali kosopana bamabele ya lingomba place ezali pe eza na kati ya mikakatano Yerusalem pe ezangi kimia banzoto pe milimo na biso ezangi kimia mabota na biso pe ndenge moko na yango ba ambassadeur baye nde baponami po ete bakoka bongo kokamba biso na eteni yango ezali bongo mama révérende Lelo Poba pour la RDC, révérend Ndombele Daniel pour la Congo Angola, pe révérend Badile Daniel pour la Congo Brazza. Bango misa tunde ba ponami bali kaliboso pour na kokamba biso na hôpital ya Molimo. 인삼병 낀다 웅과 문부 강계 낙광계 궁윈이 긴나 우두고 sambu kiame tambula tusamba muzola kwa se mwana tata mwanda velela tata nzambi fumu Yesu tata mwanda velela papa simoki mbangu kiangani papa tuvutu difuka di matondo kadenge utukebele sabala mvimba tuvengi matuvengi makondo kuyangi dika papa dina tulomba nganlemvo lumbu kya kikya tsambu diki uvunda kiwabie kanlongo tutombu kidiva mongo kwa nlongo mukuza baka dimbu keka tukeba dia kamusabala mvimba kasi papa betu solo mulombla pazene tukuchia tango beti banani tata utufuanisa katona bafuanako Lemvo tulombanga kadi tubatu kakutia tangu matuvanga nga mumboene mungwili mupovule mundiatulu papa lemvu kila betu papa meka munza vote dinza papa nza imeni mana bivu soka satana meni mana tula mambo mamingi sungulanga mubimbevo papa mutu wetivondo boso chusu betu zola katu tueti vonda sana beti ebeto papa mubeto kibeni katulendi lendako kasi sekurange tata mwanda vela tulombele wiza tusadisa papa luvuva mulukondo lo muzinzo mamome kama pasi muna makanda muna dibundu ye muna luyalo papa nzaya iyo iniku kini luvuva mulukondo lo papa pengei watusane navo kuzulu nkembo vantoto luvuvamo kasi na teye unu kia kipapa luvuvam lukondo lo mwana muto tizingila mulubangamo beti mona zimbongo zena yao bankange kota muzinzozi yao bibio bia lunga kasi weti samba pasi kaka kadikima kikondo luvaka betu dina papa utuvuvika luvuva mutu lombele papa muzinzozi etu mubana betu mumakanda metu mundibundi emulu yalo bana baketo bameni kula
makuela khatu beti kuela mimbutu khatu babaka laphe bayedele mbongo ziba 40 sopi la khatu papa woti 49 40 kutuvovela mbengenza mbetu dina vova ndinga ku papa pasi mamoma tona tsatu tuvangela mo muzo la kwa se mwana ye tata mwanda velela Yesu mwana Davidi ufwengenda ono idilanga dingalala kiuto banga meso mafwa ya mona fina maisu wiza wakya nzisa mono impo fuameso kimona ko isuwe sabu muna zola kwa se mwana ye tata mwanda velela tata nzambi se diankenda mazulu diantete utusilan lemfu kade tuna basumu kikunsiantango tumonanga tuwanga tuvovanga tuyindulanga yetuvanga nga manalembolo zolanga evila wonsono yisumu tata muna nzola wazolenza ikumafilisila mwana ku Yesu Kristo ona bwiza falu nsoni menga mani matiamu kampazivo beto tabaka luvuvamu mfumu wetu Yesu Kristo ngeyevo ngiele ya lulombe la unsadisi wankaka tata simo kimbangu ngeye waiza 1887 munankumbu ya tata simo ni kimbangu 1918 munankumbu ya tata diangenda kuntima Joseph 1951 wizidi munkumbu ya tata simo kimbangu kiangani mwanda velela nzambi ngeye nlunganisi ya mamonsono momo batata batusila nsilu papa bilumu bilutidi ngeye watu bya ngyuvu ngeye vo Congo RDC ye Congo Brazzaville bakumini va porte nga bakotele Congo Angola keta monikako nga walueke papa vakati kweto nkatu muntu feti kuvana mvutu za kieleka kansi ngeye musi zeye kari mpazifo nkumbu wako yasaya kana munza ya mvimba kimbevu kya nteti wasadisa kya mama kya ntondo kya ntu yengeye unu utubokelelevo Angola beno intu kadi ikuna Angola kwa ntete kwa tangilwa nkumbu tata kimbangu papa utubanzila ngeye kota munantima mya mintuadisi munafulu bya myonsolo belekadi mpasivo twalanda lutumu lwangeye yeluzolo lwangeye kadi ilolo lufeti kutusadisa ilolo lufeti kutuvana luvuvamu munza ya mvimba kansi munakondo kwa landa lutumu lwaku yidina mpasi zitusakidi beto babonso lo tutombo wanga mu Yerusalemi kavena muntu kufeti vova mono kina yeki mbevo ko beto babonso lo tutombo wanga mu Yerusalemi bambevo tuna vuka kimbevo kya toko kimbevo kya mwanda idi yao papa tukondelo nsadisi wankaka ovoka ngeye ko kadingeye nganga kete kukilanga munansweki ekondo kazola kimbevo munakela sana kimbevo munatuba sana bimbevo byampila munampila kimbevo idi avongeye kotele muntima mieto utukitu idi muntu mosi
utuvene mpeve ina ya zola kitantu kya kala na pi luvuva musi lwa sikila vakati kueto sikila ibeto tuko ati muntangu kwa imani muna nkumbu ya se mwana itata mwanda velela Entanini kwange twizidi dowiza watutanina Entanini kwange twizidi dowiza watutanina mambo mengi matuzungidi maontonge yozeyemo yuvu yoyo kufungilayo makasiko enzampanga kwanda yena mambo mengi matuzungidi maontonge yozeyemo yuvu yoyo kufungilayo makasiko enzampanga kwanda yena na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo papa Simoki Mbangu Kiangani Nzambe Molimo Santo ya liboso tosengaka bolimbisi pamba te makambo oyo biso tozokanisa eza ya malamu nzoka nde epai na yo eza likambo moko ezokopesa yo kanda yango wana papa tosengaka bolimbisi po ete oyokela biso mawa biso toponami po tolelela pasi ya mokili po tolelela pasi ya lingomba epe tolelela pe pasi ya bafamille na biso papa Kisolokele avant okende na poto na le 8 juillet 1990 outaki na Pointe-Noire na Brazzaville olobaki boye na ke na poto na kozonga na masuwa ezanga fenêtre oya kosala mabe na kubanda kututa bango nyonso tu epuis na ke kovanda na nkamba na kiti na ngai ya molai biso tokanisaki ke okovanda na kiti oyo babengaka tana wa nzoka nde oye kopemisa nzoto na nkamba Nzambe akufaka te bino nyonso tu na kati kuna boza bomoi yo olobaki na biso susu boye makambo nyonso tu tata na biso akoya biso tokanisaki papa Simoki Mbangu ya 1887 nzoka nde papa Simoki Mbangu Kiangani oyo aza kolia na biso aza na biso amoni bapasi na biso amoni bisengo na biso e ayebi makambo na biso nyonso ni ye avandi awa na nkamba epai to ye papa Simoki Mbangu Kiangani nini tokoloba lisusu Satan a changé méthode ya pasi po tomona kaka pasi abimisi ba téléphone bana na nzela bakokipe meme ata kamio eza koya te azotala téléphone mwa minute koleka te sans que atala téléphone et comme encore nouvelle ici pasi esclavagisme ya sika ekoti susu yango wana kote ya pamba mabele oyo pesaki biso ya gratuitement biso to bebisi yango mabele komi bivard okende na Angola okomona mitu ya bato ba mikuwa ya bato ba poli oya na Brazzaville ndenge moko mutu azako pola oya na Kisasa na est yango tozako lela papa Simoki Mbangu Kiangani yokela biso mawa mutu oyo aza ndoki ye mutu aza ndoki mais a monté a sali montage a bambi yango pa okomi ndoki esika nyonso komi koleka valeur esili papa Simoki Mbangu Kiangani toyebi ke eza processus oza kolanda mais pas ce que leki
ezongisaka bato nsima. Yango wana toza koyebisa yo papa Simon Kimbangu Kiangani, soko tali na libanda kuna epai ya ndako na yo bato bavandi pasi baza kolela pasi. Yango wana papa salisa biso toza lisusu nzela mosusu ya kokende te. Satan abandi kosepela pamba te bato mingi nzembo zoyoka yango ke tozalaki mingi me bamosusu bakei mpona pasi. Ba stratégie ya ndenge na ndenge baza kobimisa po babenda bana na yo. Me boyo baza na bilembo papa Simon Kimbangu Kiangani balobi biso pe tokokende te na kati ya lingomba. Soki na ngai kaka lingomba nazobangela yango te parce que flama alembanaki yango nde bango moko baye komikotisa awa bakokima. Mokolo mosusu olobaki na nga boye yebisa bango nga naza lokola ngando na funguli munoko miseleke te. Bango nyonso tu baza kokota awa na kati ya moko oyo biso nyonso tu tuza kokota na banyoka na bangando na miseleke te na biloko nyonso tuza kokota tango kokanga kaka munoko po biso nyonso tu tokufi. Yango wana pona lingomba pona Yerusalemi vraiment oyo aye komikota awa etali oyo kosala ba montage kobebisa lokumu ya bato. Papa Simon Kimbangu Kiangani biso toza na bobangi te me mawa kaka na nzoto oyo pesaki biso oyo ya mabele ni yango muteza komonisa biso pasi ni yango toza kosengelaka yo ni yango banzembo ya mawa na mawa na mawa eza kobakisa biso encore mawa. Yango wana totuni yo ngiuvu yoyo kufungila yo makasiko question oyo tokopose yo papa kokangela biso motema te mboka ya sika est-ce que eza kaka musika enzampa ngakwanda yene na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tokomi bongo na eteni ya lipamboli ya bana pe bokongoli ya makabo. Nde mosala mwango mopesa melami bongo papa Reverend Masudi Anakle tosengi na ya leka liboso akamba biso na eteni yango. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo sikoyo tokomi na tango oyo tokoyambaka bana nde baboti ya bana ba tata na ba mama boleka liboso nde nzembo ya kopambola bana tokolanda yango na la grande chorale de dirigeants. Luzi
Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tata totondi yo botondi. Tokomi na eleko oyo. Bana ba memami liboso na yo mokeli. Tomoni ba tata, tomoni ba mama. Banganga nzambe pe toye. Pona tina ete toko kopesa yo bana oyo. Nde yo moko mission oyo bango bayeli. Moko na kati na bana oyo okoka kobongisa yango. Biso tozali ba nzeneneke nde yo okita oza na biso elongo bandeli kino suka. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tika toyoka iloba ya tata Nzambe. O Israel, Yahweh Nzambe wa biso azali mokonzi moko. Okolinga Yahweh Nzambe na yo na motema moko. Molimo na yo mobimba pe na makanisi. Tika ete mala komaye ngai na kolaka yo. Mazala motema na yo. Na ntina ete oyebisa mango na bana na yo. Mpe osolo la mango na ntango yo ofandi na kati na ndako na ntango bozali na mobembo to na ntango bozali kolala to na ntango bozali kolamuka. Kolo Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botiola moko kati na bana bakete pamba te nazali koloba na bino ete baanze kuna na likolo bakotalaka elongi ya tata na ngai ntango nyonso. Tata na bino kuna na likolo alingi ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana muke na nkombo na ngai akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete apambola bango. Bayekoli bapamela bango. Yesu amonaka bongo asili kaka aloba na bango ete botika bana mike baya mboka na ngai. Bopekisa bango te pamba te bokonzi ya likolo ezali po na bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soki moto nani akoyamba bokonzi na likolo lokola mwana mokete akokota na likolo te. Azingaka bango na maboko, apambola bango, atiaka maboko likolo na liabana. Toyangani awa biso banso, liboso ya tata Nzambe, pe liboso ya bato banso, pona kopesa bana oyo na tata Nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata pe ba mama, mpo na likaboli uti na tata Nzambe. Tika ba bokola malamu bana oyo balakisa bango makambo ya kobikisa milimo na bango mpe batinda bango tango nyonso. Epai ya nkolo ya biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene ya bana. Na kutuna bino na kombo ya lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya tata Nzambe bondima ete bana na bino bazali likabo euti na tata Nzambe pe boko la bango kati na bolingo ya tata Nzambe uta bomwana na bango bondimi bongo. Na nguya ya tata Nzambe pe molimo mosantu bondimi solo ete boko kolisa bana kaka na nzela ya nkolo na biso na nzela ya nkolo pe boko bongisa bizale na bino nyonso na ndako ya bino na makambo na bino manso ete bana bazala kaka na etamboli elamo kati na nkolo na biso Yesu Kristo bondimi bongo. Ngeta
e batata na ba mama toyambi bino na lingomba la nkolo wa biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na nkombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Tika Yawe apambola bino pe abatela bino. Tika Yawe amonisa bino elongi na ye pe apesa bino ngolu na ye. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino mpe apesa bino kimia. Tobondele. Tata Nzambe na likolo, tata wa biso banso. Totondi yo mpe na likabo opesi na bana bayo oyo. Sunga bango, babokola bana oyo na botosi mpe bolingo na yo. Pambola bango na bandako na bango, pe tika ete babongisa makambo na bango, kati na ndako na bango, mpe bayebisa. Ezaleli elamu ya nkolo wa biso Yesu Kristo, oyo bana bakoki kolanda awa nanse. Tata Nzambe, yokela biso na ntina ya bana oyo. Sunga bango na mabe yonso ya mokili. Batela bango, pe yo moko mpenza. Yebisa bango na bolingo na yo. Mpe kobikisa na bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo, mwana wa yo ya bolingo. Bongisela bango esika awa onse mpe na likolo mboka na yo. Tosengi nyonso na nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Tika mapamboli ya nkolo wa biso Yesu Kristo pe bolingo ya tata Nzambe na busungi bwa molimo mosantu eza na biso wuta lelo kino libela na libela. Na nkombo ya tata mwana molimo mosantu. Amen. Tozali na urgence sengami na batata pe ba maman bakita mingi bakita ebele na premier poste ya ba surveillant komema zelo ezali sur place pe ba matsango esika ezali kotongama ndako monene kamwa likolo ya premier poste. Tozongeli sengami na batata pe ba maman ba volontaire bakita mingi na premier poste komema zelo ezali sur place pe komema ngo kamwa likolo esika ezali kotongama ndako monene. Merci. Na nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na tango ya makabo. Tokosenga na batata na ba mama selo babongama pona tina na programme yango nde fliki akomema biso na programme yango.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tata Nzambe nkolo Yesu, tata molimo santo, papa Simon Kimbangu Kiangani. Totondi yo botondi na ndenge osiri kobatela biso. Tala bana na yo, ba tata na ba mama selo bakuti na bilanga na yo. Kolokota mea pona tina na botongi ya Yerusalemi. Oyo bana na yo bakoki batie maboko na kati na basani oyo. Oyo bakoki te papa batie maboko te. Yo lobaki na 21 ete bato na yo ndembongo na yo. Kotika te ete maboko ya bana na yo kauka. Pamba te tozali na programme munene oyo bokitiseli biso yango kouta na likolo. Botongi ya Yerusalemi ya sika. Yango totiki bana na yo nyonso batata na ba mama batie maboko na lipamboli. Pambola biso banso na baye bazangaki okanisela bango po ete na mikolo ekoya bakabela yo. Totiki programme nyonso ba mama selo batata selo batamboli okanisela pe bango. Yango tumitiki na maboko na bino na ngonga oyo tina ngonga ezangi suka. Ozala musungi pe mobate na biso na kombo ya tata mwana molimo santo. Amen.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokosimba lisusu mokanda mwa tata nzambe pona mbala ya misatu tokofungola na mokanda ya mibale ya Mose na Exode mokapo ya misatu nzela muke ya mitano. Exode chapitre 3 5e verset. Nde référence na biso ya mokolo ya lelo ekozala bongo na mokanda ya 1 Corinthiens chapitre 15 58e verset. Tolobi référence eza bongo na mokanda ya 1 Corinthiens moko bakolito mokapo ya 15 nzela muke ya 15 na mwambi. Mokanda mwa Exode na bibilonga naza nango ezali bongo na page 57. Mutu ya makomo yebisi biso kobiangama na Mose nde totangi na kombo ya tata mwana pe molimo santu. 5e verset. Bongo ye alobaki ete obelema te, longola mapapa na yo na matambe na yo po ete esika yo ojali kotelema ejali mabele na boule. Tozongeli lisusu pour une meilleure audition. Bongo ye alobaki ete obelema te, longola mapapa na yo na matambe na yo po ete esika ejali yo kotelema ejali mabele na boule. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Amen. Tobondela. Ndali nali ya Mungu sango la Yesu wana la olimo tano. Bokota Mungu sango ngene wa bindo la liwawi ko papa Mungu asu fafa kisolo kele lukelo Charles Daniel, Mungu wa fafa dialungana kiangani Salomo, Mungu ya fafa diangenda kutima Joseph. Lusongo mianu ya sato kwende fafa simu kimbango kiangani. Fafa simu kimbango kiangani, fafa simu kimbango kiangani, fafa simu kimbango kiangani. Bokota wa bekota, bofeti wa bofeti. Imi wana wenda listelia louse, listelia enga, bacho lule o mutenga ya imbale mwaka ebole lasu. Boso liola onoko isomba limeseli lokambo ichengani. Mesele kia mindango batungu atotine baka tuanele mindo tuanele kondali otomu te kondali stelia louse. Eseke moi la liemba litotine liso songomo ya maya la fafa la ya. Mesele kiso fafa tochengani. Esa misi embonda listelia louse imiwana we itale meketonda litale. Ilembindo nangola. Isomba ya ko Mungu sango bolimo tanu ya oku ya wate malami. Mama Mari Mwilu kia wanga nzitani elikuwali enda anjaka yao omacheliso ya oku ya faefami bofoka sokola kabowa sokola kando ilima wate makalami ya faefa kami bofoka wonangola imi alendo nangola le balendo tuti nango machaka tombo oko mwenye kebete masuloka ya wendele basani ya bolimo toleke ya olimo lokambo tokuwele kenda wewe asombi songoma ya lakalasu ndali na ya Mungu sango la Yesu wana la olimo tanu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu ya solo lelo tozali bongo dimanche le 15 février 2026. Na yango
Na mukolo ya yenga ya lelo mikanda miye nde totangaki yango. Tobandaki bongo litangi na biso na mokanda ya Pisome mokapo ya 51 nzela muke ya liboso kino zomi na sambo kino sambo. Psaume 51 du 1er 7e verset. Litangi ya mibale ezalaki bongo na mokanda ya Deutéronome to mokanda ya 5 ya Mose mokapo ya 5 nzela muke ya liboso kino 21. Deutéronome chapitre 5 du 1er 21e verset. Pe tolekaki bongo na lecture ya 12 préceptes. Nde mokanda o tozwi na mukolo ya lelo tokobimisa mateya ezali bongo na mokanda ya Exode chapitre 3 5e verset. Référence na biso ezali bongo na 1 Corinthiens chapitre 15 58e verset. Na mokanda ya banzembo touti kotanga banzembo yo bana Israel babandaka koyemba yango utatango babimaka na boumbu ya 430 na mboka Egypte tango kino tango ya mosakoli Malaki. Bayembaki banzembo lolenge biso tokoyembelaka yango pona kokumisa pe kosanzola tata Nzambe. Babengaka yango na monoko ya Baebele Teshilim kosanzola tata Nzambe, Tofilo mabondeli. Banzembo yango ebengamaki ete banzembo ya David pamba te David azalaki moto ya liboso kobondela Nzambe na nzela ya banzembo pe yende mutu azwaki banzembo ebele. Moto ya kobondelaka moto ya koyembaka nde akobondelaka mbala mibale. Ya solo motango ya banzembo ezalaki bongo 150 banzembo 100 eyebani batu kombo ya batu kasi banzembo 50 eyebani bakombo ya batu te. Banzembo yekomami ete nzembo ya Davidi pe yekomami ete loyembo na Davidi epai ya mokolo na bayembi mosusu ezali ya Davidi penza. Moto akomaka banzembo yango ezali bongo Ezela na kati ya tempelo oyo Zelubabel atongaka yango na tango babimaka na boumbu ya 70 na Babel. Banzembo 50 oyo ezangi bakombo ya batu ezali bongo mingi ba mama batu bayembaka yango. Kasi Bayuda bazalaki bongo kotanga ba mama te kolandana na kokweya ya mama Eva yango wana ba mama bazalaki na tina te nde bakombo na bango ekomamaka te. Kasi na esiko biso totangi nzembo ya mukolo ya lelo tosali allusion na molulu monene oyo touti kolekisa yango lobi nde toklotiraki yango nde mateya na biso ekobaze sur mbotama ya Nzambe na biso lolenge nini toyambeli ye pe mosala munene oyo tozali nango na mukolo ya lelo. Alors, na place où totangi ya Psaume 51, lisolo to liteya oyo tokozwa kuna na mukolo ya lelo ezali bongo kolakisa biso lolenge nini David asosolaki mabe na ye. Psaume oyo ezali pona tina ya reconnaissance. Asalaki mabe alingi mwasi ya mosali na ye Uria pe abomisi mosali na ye wana. Yakanisi kendenge abomisi mosali na ye likambango ekoyebana te nzoka Nzambe amona kabisa to sali likambo na kuku ekobima kaka yango
mosakoli etane mosakoli Natana akendeki kosolola na ye, asololaki ne na ndenge ya lisese koyebisa ete ezali bongo na likambo ezali kolekana. Ezali na moto moko azali na bibwele na ye ebele, kasi ndenge ayambi mopaya atiki koboma ebwele na ye po ayambela ngo mopaya, kasi akei epa ya mombo azalaki kaka na ebwele moko, ake kozwa yango na makasi abomi po ayambela ngo mopaya. Eske likambo bongo ezali malamu? Mbala moko mokonzi Davide ayebisi mosakoli ete te likambo bongo ekoki kosalema te koyokana te na mboko nga nazali kokamba yango. Nde ayaki kokitisele makolo ete lisolo nga nauti koloba ezali na makolo na yo. Yo ozali na basi ebele, kasi mosali na yo azalaki kaka na mwasi moko, yo oluli ye pesi mango otindi ye na mission na champ de bataille otie liboso po baboma likambo yango eyebana te. Kasi Nzambe asiliki, nde yango David ayaki kososola mabe na ye na circonstance oyo, nde ayaki koyemba loyembo oyo ya 51 ndenge touti kotanga yango, azolela epai ya Nzambe, asosoli mabe oyo asali, amimoniki azali mbindo na miso ya tata Nzambe. Yango azolela, Nzambe yokela ngai mawa lokola ejali boboto na yo. A reconnaître mabe na ye. Aye kokita na 5e kuna ezoyebisa biso 3e azoloba nini? Nayebi epengweli na ngai pe lisumu na ngai ezali liboso na miso na yo. Nasali mabe epai na yo. Veut dire aleli, ayoki soni, asosoli mabe na ye ki asali mabe solo. Nzambe ayokela ye mawa, aboma ye te, apesa ye etumbu te. Na 4e kuna ye koloba, tala yo lingi ete solo ezala kati na motema. Yebisa ngai boyenge bene kati na ngai, petola ngai na esope. Veut dire tango mutu asalaka masumu alumbaka solo na miso ya tata Nzambe, azalaka salite na miso ya tata Nzambe. Kasi alobi ete petola ngai na esope. Esope ezali nzete oyo epesaka bongo solo kitoko. Eza na ba jardin mususu et surtout na basango bakonaka yango, soki komi na poko vers ba 18h30 19 epesaka solo kitoko penza oyo zoka ba nzete wana ezopesa solo kitoko esope. Alingi alumba lisusu solo ya kitoko, Nzambe apetola ye azala pembe. Pembe signe ya sainteté. Yango wana ngai na yo soki lelo Nzambe inspiré biso ke totanga yango lelo pona nini? Touti koyamba Nzambe tata abotami kati na biso. Akobotama lisusu boye te ndenge toyebeli mbotama, kasi akobotama kati ya mitema na biso. Mitema wana eske topetolaki yango? Toyebi malamu ete tango naissance ya mwana esalemaka, préparation ezalaka. Place mwana kozala, salite ezalaka te. Biloko na nyonso ezalaka apetwa pona nini? Azwa tétanos te, azwa microbe te. Biso pe siko toyambi Nzambe, Nzambe tata, toyebi ndenge azalaki na rigueur, ndenge azalaki kotelemela mibeko. Position nini toyambeli ye? Eske afandi penza azwe esika na mitema na biso? Nde yango wana esengi na biso tomibulisa, to reconnaître ba mabe na biso, to mi petola, to sosola mabe na biso ndenge David asosolaki pe atiaki ndelo. Repentance,
to se repentir po ete nzambe ndenge ayeli biso afanda kati na biso libela na bandako na biso. Tala esengo ayeli biso. 2026, le 7 février, tomoni événement munene oyo esalemi ya lancement ya ba travaux ya barrage na biso ya Pioka. Toyebi ki ezali parmi ba promesse oyo ba papa batikaki. Ndenge nzambe molimo santo mokokisi ya bilaka aye na kati ya vague oyo ya esengo toyambi nzambe tata kati na biso oyo pe atelemelaki misala premier volontaire yango na vague ya événement na ye bapesi biso tombwa ya lancement ya Pioka. Sikoyo biso na banzoto pe milimo na biso eske toyambaki ye penza na ndenge ya malamu kino lelo azali nanu kaka na kati na biso bia longwe po amoni salite yazali kolinga salite te toyokaki ndenge nini bapesaki ba biographie na ye awa oza mutu ya nyamu oye kopesa ye mbote akozwa mbote na yo te pe toyebi ki azali témoin oculaire ya makambo nyonso oyo elekanaki na 1921 na Kimial na âge ya 7 ans. Tala ndenge ye atelemelaki mibeko po ayebi tina nango ndenge azali peto yango wana esengeli biso pe to reconnaître bamabe na biso to mibulisa to se repentir. Repentance ezali kaka kotubela te osuki wana lobi lisusu ozongi oke kotubela. Repentance elakisi ete tobongola bakomportement na biso. Tango yo oke kotubela o reconnaître mabe na yo pe ochendelo o se repentir. Toyoki nir pare awa te ba mentionné que David après avoir kosenga bolimbisi aleli azongelaki lisusu mabe wana lisusu te. Biso pe tochandelo tosalela nzambe na solo toza reconnaissant toyebake nzambe ya solo aye kati na biso totika mabe nyonso tosalaka tomipe tolapo nzambe afanda na kati na biso. Toleki bongo na mokanda ya Deutéronome oyo touti kotanga yango. Solo toyebi na bolamu ete mokanda ya mitano ya Mose yango nde kobenga maka Deutéronome. Na monoko ya Baela babengi yango Deutéronome elakisi mokanda ya botangi mobeko pona mbala ya mibale epai ya bana Israele na tango bakomaka penepene na mokili ya elaka pe elakisi lisusu bokoko ya bana ya Israele kino tango ya kufa ya Mose. Ya solo ndenge tokolandelaka histoire to ba fondation bakolakisaka biso ete bana ya Israele bakotaka 70 kasi bayaka kubima 600,000. Sur 600,000 wana kaka mibale nde bakokotaka na mokili elaka na baoyo bana oyo bakokisaki na 90 te. Yango wana nzambe yaki komona ke bakomi penepene ya mokili ya elaka bao nyonso bakomi penepene ya mokili elaka bazalaka te na tango oyo ye apesaki Mose mibeko pete atangela bana ya Israel nde aye kozongisa lisusu Mose te asalela bango rappel na mokanda oyo ya Deutéronome nde yango wana tozali koyoka kuna ndenge azwa ko rappeler bango ete toyeba ete nzambe asalaki boyokani oyo na biso na ngomba na Elobe asalaki na bao bakufite kasi nga na oyo tozali na bomoi lelo ndenge tofandi lelo na kati ya temple nzambe a renouveler isusu na biso alliance yango aye isuko kundoela bango mibeko pona mbala ya mibale
po ete baya kozwa rezo te. Nzambe azali bule esengeli bango pe bazala bule. Toyeki kuna ndenge ni bazo rapele biso. Okozala na banzambe mususu te. Okosala ekobo te, okoyiba te, okolula te, nyonso ezali kaka te. Yango wana mikolo pe auti koleka ava kutu tokota mbula ya sika tolandaki ndenge nini Nzambe molimo mosantu Papa Simoki Mbangu Kiangani abeteli biso sete po na makambo ya mibeko kino mukolo ya lelo ti akomi kopesa ba detail ya mobeko moko na moko kobetela ngo sete kolakisa biso bonene ya mibeko po na nini valeur ya mutu ezalaka na kati ya mobeko ata oza na mbongo ndenge nini soki osimbaka mibeko te oza na valeur te na musika batu bakobanda bazoseka yo alongwa kuna bazotiola yo metango komi pene basali hypocrisie ya kopesa mbote na respect nzoka bazosaka pona mbongo na yo mena kati penza ozade mobeko ekomisaka mutu munene mobeko esalaka ke batu batosa yo alors Nzambe ekozwa biso bakimbangista poni biso tozala ba échantillon na kati ya mokili kolakisa bonzambe na ye. Ndena différence ezali wapi entre biso na ba jeune to na bandimi mususu différence na biso ezali kaka parti ya mibeko. Pe mingi bayebi ke bakimbangiste bazaka bato ya mibeko. Nde malamu toyeba kotosa yango pe kosalela yango na bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Posa mobeko tokolonga te. Nde na mokolo ya lelo tokobeta bongo sete na mobeko ya mibale oyo ezali koyebisa biso ete okosala ekeko pona yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te to na mokili na sete to na mai na se na mokili te okokumbamela yango te to kosalela yango te mingi tokomi ko remplacer banzambe Nzambe azali kaka moko Nzambe abomoi biso na ekeke oya mine tozwi chance ya kozala na Nzambe tata kolo Yesu pe molimo mosantu kati na biso par rapport na bikeke biso biyebileka liboso bango Nzambe azalaka kosolola na bango à travers basakoli kasi biso ye moko Nzambe azali koteya biso siko ndenge nini tokobongola isusu biloko Nzambe apesi biso bokonzi likolo na yango to banda kofukamela yango to sala bikeko ba symbole ya ba famille na biso oh yango nde kopesa nga pouvoir yango nde kopesa nga chance ya musala te totika banzambe ya bikeko ezala meme na se ya mai bao bazana ba rivere bayebi ke bazaka na babisimba ya mai totika ba pratique wana nyonso tomibulisa toza na confiance na Nzambe na biso place nyonso tozali totia elika yaye koyebisa biso kuna ke azali Nzambe na zuwa pe na kobatela akokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misatu pe na minei na baoyo bakotosaka ete kasi tokeba na place nuance ekoti na génération oyo 4e génération nuance nini na tango akala tomonaki ete mwana soki asali mabe neti ndenge bana nganga Eli basalaka mabe libota mobimbe kufaka lokumu ya famille esambwaki ikabodi kasi na ekeki oyo ya mine Nzambe molimo mosantu asosolisi biso ete yo moboti malamu kote ya mwana pona nini tangu mwana akozwa malingaki kotosa mibeko te yo kanisi mwana na yo mbala moko yo pe olandi eye ko confirmer maloba Papa Dialungana alobelaki yango na circonstance oyo elekanaki bongo na Nyangara le 1er février 1988 1998 plutôt na
commune ya Ngiringiri. Evenema nini elekanaka basurveillant bandimi ya Nyangara basalaka trouble na kati ya ndako ya Nzambe esalaka papa pasi. Na maloba na ye na 11e point ya maloba na ye ayaki ko signifier ya kolakisa ke ya nzunzi ya timba malamu toyeba ke lisumu lelo na 4e génération awa biso tozo mipesa na kati ya ba influence yeba ke likambo ya mabe oyo kosala yo moko ekozongela yo ekozwa juste libota mobimba te ndenge mabota ya kala ezalaki. Totika influence, totika négligence. Pona nini mutu na mutu akosambisama kolanda na misalo ya salaki. Na lisumu oyo salaki yango ekozonga lisusu epa ya tata te, to epa ya mama te, to na libota te. Alors malamu toyeba kotika banzambe nzambe nyonso tozosalela ngo to remplacer yango na nzambe ya nguya. Wana eza banzambe te. Nzambe apesaki biso bokonzi ya kokonza biloko nyonso wana. Biso tozali na mutu ya pe tozana bokonzi likolo ya biloko wana. Biloko wana ekoki kozala na bokonzi likolo na biso te. Alors mutu na mutu ameka kosala examen de conscience aza reconnaissant wapi akwelaka totika tobongwana na solo to se repentir. Toleki bongo na 12 préceptes ya Lingomba ndenge touti kotanga yango solo 12 préceptes mingi etanga makaka na tango bayambaka bandeko na biso to na tango ya bateme. Kasi lelo Nzambe amoni kete malamu nalendisa mibeko bana nanga basosola liboto nga na poni po basunga ngai malamu bazala bato ya mibeko bakemba na kati ya mibeko yango bapesi biso 12 préceptes. Kasi pona mukolo ya lelo biso tokobeta 7 na mobeko ya mwambi oyo ezali koyebisa biso ete kosala kisi te pe kokende epai ya nganga kisi te. Na place oyo ba influence na négligence ezokamba biso. Pona nini tolobi bongo? Tozobosana ke banganga kisi lelo babongwani bakomi baminganga. Bandoki babongwani bakomi baminganga. Bokolimbisa biso na poe oyo. Ngana tozwi chance ya kozala na Nzambe et surtout biso ba tozwi libaku ya kofanda na kati ya kamba. Toza 0 metre na Nzambe na biso. Influence nini ezwaka biso ozobela na yo obeteli muninga no lisolo a influence oyebite. Ngape na belaka malade boy mutu songolo boenda atsalisaka nga okokoma pe kuna mutu wana bandi kolobela ndenge ozoyoka yo pe ozwi confiance nyonso opesi obosani ke papa afandi yao siko tina nini ya présence ya papa epa na biso e mama wana to tata wana po azwa morale na o bien a influencer yo malamu akoloba nini d'ailleurs papa ayebinga papa mutu apesinga autorisation na sala kabamisala o. Ah bon? Tobosani ke na 1921 tango papa Simoki Mbango abandaki musala ekomi ke apona bayekoli. Batu ya bongo pe babimaka balobi bango pe bazwi nguya nzoka ezalaki lokuta nyonso wana kopengola batu. Yo mwana ya Nzambe elemboza nango oyebaka na yo te. Me muto ya zali ndenge wana asi ateka molimo na ye aza isusu na elembo na ye te ayebi ke yo za na elembo po a influencer yo pe okweya na motambo na ye akoya ko distraire yo na babiloko ya bongo négligence de lati yo okei otiki Nzambe na yo oyepe obatami ozobosana ke oke kokumisa banzambe ya bikeko opesi lokumu na banzambe ya bikeko otiki Nzambe na yo ya solo te na place na to bongisa na place wana
Nzambe azali kati na biso ozalaka na malade tozobika te mpo na nini tozobondela mabe tolongola badute meme na hôpital tango kepa ya munganga wana tende mutakobikisa yo confiance oyo opesi ye olobi nga nalinga kaka munganga boende ya tretenga psychologiquement otie déjà ke munganga songolo soki asimbinga nde na kozwa kobika nzoka ozobika nde a partir ya conscience na yo moko confiance oyo opesi ezaka pe une partie ya guérison yo uzomona ke papa ye wana afandi wana otali no kaka bi est-ce que mayo yo kaka nde ekobikisanga te il faut kaka nakende kuna tango otie doute bapasse négative etondi yo okomi influencé à la négligence ekoteli yo okei okomi dérape eza malamu te yango wana toyebaki kokende kosala bakisi te pe kokende na ndako ya banganga kisi te ozangi musala bondela soki pe ozobondela ozozwa te sala examen de conscience okoya komona ke visible place moko eza ya kosote bongisa yango po biso tozali nde na nzambe ya bomoi mingi bato bakendeke pa banganga kisi balekaka penza na setelama te bamibombaka setelama ezali kaka te ke fosa lekobo nde oleki setelama oui mais toyebake biso pe baoto kendeke kuna toza pe basetelama obatami po bamoni yo eza pe na bamusu bamoni ye pe me baboyi koloba toyebake tokosambisama totika biloko wana tokomi basetelama ya milimu alors to interpeller ba conscience na biso na mukolo ya lelo ete totika biloko wana toza na nzambe na biso azali na bomoi bana ya Israël bazalaka kozela après 3 mois ange akita na kati ya maya ningi sango oyo aza na malade ya lepre nini bazobika me biso yango wana bapesa biso penzela fever oyeka ko bondeli no mbala mokoke omona papa te kende kaka na kilongo bondela kita na mai okozwa lobiko selo kondima na yo eloko mususu pe tozo ignore yango wana kondima na yo tozala bata kondima tolongola badute kati na biso toleki na mokanda oyo touti kotanga ngo ya Exode chapitre 3 solo mokanda ya Exode ezali bongo mokanda ya mibale ya Mose na monoko ya baela babengaka yango Exode elakisi ete kobima ya bana ya Israele na mokili ya Egypto pe toyeba ete soki kobima ezalaka elakisi ete kokota pe ezalaka liboso na esiko oyo biso touti kotanga yango ya Exode chapitre 3 verset 5 ezali kotalisa biso kobengama ya Mose nzokande soki toye kotala chapitre ndenge papa uti ko rappeler biso mikolo uti koleka wa kaka na janvier nzoka papa Diangenda alobelaka yango lisusu un certain le 18 février 1989 papa Diangenda alobaka boy tolongola sapato tosala tubela pamba te tokosambisama wana ezalaki période ya 150 jours ekutaki biso bao tozala bana mike tozalaki na école primaire parmi bambuto bazalaka mama oyo meme na ba maloba papa Diangenda alobaka mama moko ya Ozaïr atubelaka na solo mama na biso wana tango azongaka ayaki ko sensibiliser jeteki ezalaki kosala biso ba théâtre sous forme ya ballet veut dire tango bozo défiler bazo saka ba geste sakoloba bazo lakisa biso
na ye kokanisa yango longola sapato, longola kazaka. Kasi nzambe na biso tata molimo mosantu mingi bakolobaki na 1989 tozalaki te, mais lobi na 2026 papa yesu ko rappeler biso likambo lisusu. To longola sapato kobiangama ya Moïse elingi kolakisa nini? Susi ya bapapa ezali nini? Papa komi na insistance siri mobeko pona nini? Tokomi pene ya mokili ya elaka. Bilaka bilembo nyonso ezali kolakisa ete tobelemi ndenge ayaki kosa rappel na bana Israël. Biso pe yangoyo azolamusa biso. Totika ba distraction, totika ba influence na ba négligence ezomema biso. Po mingi ezoboma biso ezali négligence na influence. Okozala apporter na comportement muninga no oimite yango. Nzoka okei okomi perdi. Eza malamu te. Alors awa ndenge touti ko utangela yango ezali kolakisa biso ndenge nini nzambe abengaki Mose. Toza ko expliquer place wana. Nzambe mutu aponaki Moïse pe ye mutu abengaki ye. Kasi na tango Moïse abelame pembeni ya Nzambe, Nzambe ayebisi ye komata te telema wana. Longola mapapa na makolo na yo. Po ete siko telemi ezali esika ya bule. Toko sosola nini wana? Ya liboso. Kopusa ne pa ya Nzambe, ozu invitation Nzambe abengi yo. To mokonzi abengi yo po to sosola malamu. Oko se prepare. Oko kende na molato yo kende kinango na bilanga te. Oko kende na molato yo lalaka nango te. Oko bongama. Oko lata teni ya ville. Etango pe kokota po koma place mokonzi azali ba protocole bazali ba ja sécurité bazali ba téléphone ba biloko nyonso yo kozala nango etikalaka na service ya sécurité okoti liboso ya mokonzi. Sikopo na batamuki tozali kosala bongo mais pa ya Nzambe pe. Nzambe abengi Moïse apesi a exiger ye alongola sapato. Est-ce que ezali kaka sapato ya sapato ndenge tolataka? Nzambe alingaki Moïse alongola molato kazaka oyo azalaki nango toyeki bike Moïse abokomaka na ndako ya Farao. Ke di Farao? Ba magie tondaki makambo mingi ya mabe ezalaki oyo ezali ko permettre eteke azala na liaison na Nzambe na ye. Nzambe azopesa mission. Alors il faut préparer physiquement et spirituellement. Yango wana ayebisaki ye alongola sapato. Sapato wana veut dire ba comportement oye a héritaki yango na ndako ya Farao, il fallait alongola yango. Banzambe oye azalaki kofukamela bango, il faut akata balie wana nyonso nde azala sikoyo na liaison na Nzambe. Nzambe a utiliser ye. Kolongola sapato. Oui, esika ya boule. Ba énergie tozwakango, ba énergie magnétique oyo ezalaka na mabele, place ya boule ekotelaka biso a partir ya makolo. Il faut kolongola sapato pozwa yango. Po ameteni liaison wana nde Nzambe a exigaki ye. Yango na tozomona ba papa bazali ko exiger biso. Tokomituna ndenge nisusu yapo ni biso azosalisa biso misala bona boye ba exigence ebele. Oui, alingi façonner biso na ndenge oyaye na lolenge oyaye biso to se laisser faire. Tondi makaka kosala oyazo tinda biso pona ni yenda ayebi biso pe ayebi nini alingi kati na biso. Akelaki biso na elilingi na epo biso tosala oye alingi tozala ba serviteur na ye. Alors na place on a kopesa exemple pour tososola. Na classe oza enseignant mwana kazi nayo ye wana zawana na sala oyo zotangisa. Na banza okozala sévère na mwana wana. Moindre pepe akosala mbala moko pinire. Pona nini epesa exemple na baninga na ye ke
nanu azosala mwana kazi na ye boye bongo biso bamosusu nzambe alingi biso tozala ndenge ye azali mpo na apesi biso makanisi mayele makambo nyonso talaka ndenge azali tozali image ya tata nzambe il faut to représenter ye alors tolongola bakazaka na biso totika bamolato ya mabe oyo tozali na yango na place oyo mpona conclure deuxième exemple tozopesa ezali boye po to comprendre bien touti koyamba nzambe eske toyambaki ye mpenza na ndenge ya malamu afandi na bandako na biso exemple tozopesa ya mibale ezali boye tozwi bokale ya vide ezali exemple professeur oyo asalaki 40 ans na kati ya enseignement sikoyo ifo azwa retraite mpe cours na ye ya suka yango wana azalaki philosophe alobi cours na ngai ya suka yango azwi bokale vide atondisi mabanga ya minene atomboli yango alakisi baétudiant na auditoire etondi ya baétudiant bandimi ingete etondi azwi susu bamabanga ya mike bagravier abakisi ekoti kaka alakisi bango etondi ya bakomi frustré moi esu barépondre professeur ezalaki te azwi sable akotisi yango kaka na meme bokale ekoti mpe ezwi espace atomboli yango susu bazokoka korépondre te azwi bouteille ya mai arenverse mai na kati ya bokale wana mai mpe ekoti sikoyo étudiante moko atuni professeur elingi kolakisa nini aseki alobi oui question na yo eza vraiment ya motuye azwi biloko nyonso wana asopi azwi sable atondisi yango na kati ya bokale alakisi bango etondi ebandimi azwi mabanga ya minene po atia espace po mabanga minene ekota ezalaki lisusu te azwi bagravier po atia espace po bagravier ekota ezalaki lisusu te asopi sable azwi bagravier wana ya mike mike atie etondi po atia sable ezokota lisusu te po atia mpe mabanga ya minene ezokota lisusu te baétudie batuni professeur olingi kolobela biso nini ya alobi boyi bokale ezali babomoi na bino mabanga ya minene ezali ba priorité oyo bozalaka ngo na bavi na bino ndenge nga na tofandi bokale wana ezali banzoto na biso bomoi na biso nini nde ezalaka préoccupation na biso urgent nécessaire utile na kati ya babomoi na biso mabanga ya minene elakisi nzambe na biso azwa espace na kati ya mitema na biso afanda mabota na biso place touti efanda bagravier ya mike mike bami baconnaissance babesoin oyo tozalaka nango ezwa ntango nzambe afandi nyonso oyo tokozala nango posa tokozwa pona nini oza deja na fondation fondement na yo me ntango yo ozotia zelo motema na yo ekomi envahi na babiloko ya mokili zelo nezo représente ni badistraction banégligence toza nango bareseau sociaux lelo eza na bato mosusu bamipesa pasi chaque dimanche efo alatela mba ya sika ozomona teke eza distraction eza bazelo eza na ntina te me ntango yo ozwi libanga nzambe na yo azwi nyonso priorité de priorité na bomoi na yo olobi ezali nzambe na nga ezali banzambe ya bikeko te mabanga ya mike mike baposo tozali na yango nzambe akosatisfaire okozwa nyonso yango wana bayebisi biso toluka liboso bokonzi ya nzambe nyonso ekopesamela biso basable wana badistraction tozalaka nango mai boboto omoni ke ntango yo ofandisi nzambe kati na yo ozwi nyonso oza nango mposa okozala mpe na facilité ya kosunga bato nyonso bato bakobanda kopusanelo bakozwa espace epa na yo me soki yo obandi kotondisa basable bagravier mwaye bandeko bafamille bani bapusanelo ekozala te banzambe nzambe na mwaye nzambe ya solo aya kofanda kati na ndako na yo ezali te ndenge toyambi nzambe tata eske afandi akuti biso na basable na bagravier te yango wana
tozwa leso morale ya lelo yango tolongola bakazaka nyonso tozali nango basable bagrave tozwa mabanga minene tofandisa yango tokei na référence na biso ezali toyebi ke journée ya lelo papa lase bongo tisani munene kati ya koreki ya mokili mobimba pe asengaki ete lingombo epesa maboko. Alors na référence na biso ezali koloba nini? Nzambe na biso asengi biso ete tolbaki référence ezali bongo na 1 Corinthiens chapitre 15 58e verset. Ezali koloba boye bongo bandeko na ngai balingami botelema ngwi boninganaka te bosalaka mosala na nkolo tango nyonso. Awa yebi bino ete kati na nkolo mosala na bino ejali pamba te. Yoka ndenge Nzambe ayebisi biso tomipesa na musala toyebi ke biso bana ya koreki tozali na nyongo na Nzambe. Nzambe bapesaka ye likabo ya nyongo te. Malamu tofungola mitema na biso totika koningana influence ba influencer biso te to néglige pete biso pe bandeko mususu ndenge papa sengi ete topesa maboko tozala influencer te to néglige maloba ya Nzambe na biso te to tindisa mitema na biso na bazelo te to bagravier te to sosola ete misala ya botongi Yerusalemu epesamelami biso. Malamu tosalela Nzambe totelema ngwi tosalele na bokasi boso totiango priorité de priorité nde yango wana esengi na biso ete tosalela Nzambe na biso na solo. Mama ya liteya tokokende nango na mukolo ya lelo ezali ete tomibulisa na solo. Tomibulisa na solo tosalela pe totonga musala ya Yerusalemu totonga Yerusalemu topesa Nzambe maboko kati na bolingo mibeko pe misala tosukisi bongo na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu. Amen. Totelema po tobondela. Tusambe mukumbwase ye mwana ye Tata Mwanda velela tate tojena mumanzulu bika kumbwako ya nzitusu bika kifumu kyako kiza bika luzolo lwako lwa vangamu vatoto peboso mumanzulu dia kweto kwa lumbu utuvane lumbu eki utuyambudila fuka zeto boso beto peto yambudidi batuvidi fuka kukutwalani mpuku munuko kasi ututane na mukwambi kaji kyako kifumu yengolo yekembo bianvu yamvu mukumbwase ye mwana ye Tata Mwanda velela. Amen. Tosengi nzembo ya batu baso. Luzimpangi donwiza kwa mvuluzi kadiweti kuno vingila 2, 3. Luzimpangi donwiza kwa mvuluzi kadiweti kuno vingila ye masumu meno lusisa pasi volwa bakempuluzu Luiza kwa mvuluzi Yesu Kristo weti vingila munasalu kieno kilwa vewa
pasivolwa bakempuluzu. Luiza, Luiza, kwa mvuluzi, Yesu Kristo weti vingila. Munasalu keno kilwa vewa, pasivolwa bakempuluzu. Lumatoko yezindumba lukubama, munasadilanga mvuluzi. Kadintangwa fundusu ilweki, kavena mosi unasiswako. Luiza, Luiza, kwa mvuluzi, Yesu Kristo weti vingila. Munasalu keno kilwa vewa, pasivolwa bakempuluzu. Luiza, Luiza, kwa mvuluzi, Yesu Kristo weti vingila. Munasalu keno kilwa vewa, pasivolwa bakempuluzu. Tokomi na suka ya programme ya Mateya, tosengi bongo na papa secrétaire, ale kaliboso pe tako babongo na programme.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo ya lomingu, mokolo monene, mokolo ya zomi na mitano pona sanza oyo ya mibale, sanza ya février, mobu mwa nkoto mibale na tuku mibale na motoba. Dimanche le 15 février 2026. Tolandi na bokebi nyonso. Matei mapesami libiso na maman révérende Boliki Choua, Hélène Boliki Choua. Ye azali présidente provinciale ya Koreki kuna na Chopo. Pe azali aumônière provinciale kaka kuna na Chopo ya Baskut. Pe membre ya Preski. Matei ya bongseli biso na mikanda misatu. Atangeli biso lo yembo ya Dawidi ya tukumitanu na moko nzela ya yambo kino ya sambo. Akei na mukanda ya mitanu ya Moïse. Mokapo ya mitanu nzela ya yambo kino tukumibale na moko. Atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso. Pe akei na mukanda ya mibale ya Moïse, mokapo ya misatu, nzela ya mitanu. Apesi biso référence na mukanda liboso ya bakolinto, mokapo ya zomi na mitanu, nzela ya tuku mitanu na mwambe. Psaume de David 51, versets 1 à 7. Deutéronome, chapitre 5, versets 1 à 21, complétés par les 12 préceptes de notre chère Église. Exode, chapitre 3, verset 5, et référence dans 1 Corinthiens, chapitre 15, verset 58. Tozali na cérémonie ya boyambi bandeko na biso, basalaki mariage ya kolendisa mokolo mwa vendredi. Ndeto bengi papa évangéliste ya Ville Sainte aya kokamba biso. Merci. Musola kwa se mwani mwanda velela nanga tulendi kwa tata secrétaire tunezi pangi basele lukaza lo velela musamsa longo lo kentana dina tulombele kwa tata révérend batante kasumpa ye tata sumbu makaya ye tata sielo de ivanga mamfwana luluta kuntwala lo bakafuluta sala salukyo. Tusama mkumbu wa se mwana ye mwanda velela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata Simoni Kimbangu tuvutiri matondo mulumbeke vundu kiobika ndongo ilumu pe tukuba manga pasi muvutira bapangi baba ukizana se mulukazo la vela mukuba vutira mudibundu tangu ifoni tuvanga fuka kifumu tukulombele wiza utuvuata muna tukwenda vitentu wa salama nima wakengise sumble vonze bekana pi mkumbu wa se mwana ye mwanda vekloma onzo. Amen. Mkumbu se mwani mwanda velela sitwa ziula nkanda nzambi nkanda Paulo kwa dibunda loma mukapu kia nsamba nu yantika bukia tete na te kumi yeya votu sole matengo mkumbu se mwana mwanda velela bunankitu avova
sitwasikila mu masumu pasi nlemvwa nieke kabwako beto tofula masumu bwetu navumunira mu maudi yake kadika luzeye kovo buna tuena twabotu kwa mukristo Yesu twabotu kwa mfulukulo ande ikuma twazikwe yandi mumboto kolo mumfuilu pasi bonso bafulu kusa Kristo mubafua munkembo ase buna tufote diata mukadolo ya mona ya moyo kadi voto bunda ne yandi mukifwani kya mfuilu andi isi twabokala mpe mukifwani kya mfulukulo andi kadi tuzaidi adivo weto muntu wankulu wakomwa ye yandi vakulunsi mpasi nitu ya masumu ya fukusua katwidi vutuka kala nanga masumu diaka kadi wafua wakutula mu masumu kya kansi votulutofua ya Kristo tulekele minu sitwakala moye yandi mpe butuzeye vo Kristo buka fulu kusomu bafua kana vutuka fuako lufua kaluledi vutua kunyalako kadi lufua lukafuila wafuila lo masumu kya makulu kansi moyo ukeni na kwa nzambi keni na wo bonso bobo lufwetu kibanzi la mpe vola fuila masumu kwa nzambi kansi kwa nzambi luenna moyo mu Kristo Yesu ikuma kaluyambula masumu mayala zini tuzeno za mfuiluko kaludituma mananzinu za yao kaluyekula biela bieno bonso luazu bikondo lo lunungu kwa masumuko kansi lukiyekula kwa nzambi bonso bamoyo bavukuswa mu bafua yebiela bieno bonso luazu bya lunungu kwa nzambi kadi masumu kamana kuluyalako kadi kaluena kuti ansikuko kansi kuti anlemvo mukumbwase mwana ye mwanda velela amen muzola kwa se mwana ye mwanda velela tutomeneza ya modi budu da mfumu wetu Yesu Kristo monza kwa ntumwani tata Simoni Kimbangu tusadilanga siku 10 mina tata nzambi kavana kwa bampangize tobana ba Israeli sitwa tanga 10 da nsiku dina nsiku watete kukala ni nzambi za nkaka ye monuko nsiku wanzole kukivangila ni kite kiko kakifwani kyale kwa kena muzulu vole kwa kena wavantoto vole kwa kena munlangu kutia ntoto ko wantatu kusadilandi nkumbu ayave nzambi ya kumunkatu ko wanya banzi la lumbika lumingu mpasi wakeba kwa nlongo wantano vumi na saku yengudi aku mpasi wazinga lumbia bingi mutina kuvana yave nzambi yako wansamba nukuvonda niko wantambwa de kuyanga niko wanana kulabula niko wavua kutani kimbani keluvunu mumfinangana kuko wakumi kuzina ni moyo munzo amfinangana kuko kumi dansiku mimimi fumo Yesu Kristo wasiami stadio mumambo mole diatete zola fumu nzambi muntima kuwa wonsono mumuela kuwa wonsono mudiela da kuda wonsono ye mongolo zaku za wonsono dianzole zola mfinangane yako bonsu kizodilanga ngei kibeli vatando kumida nsiku dibundu dia tata mwanda velela dia kubika pe 10 siku mele tubokla mvoli 12 préceptes de l'église samona mudiati saluku ikulu lwa minkwikisi myadibundu diatete ziti salu yalulwanti kadi kavena luyalu kolo lembituka kwa nzambi wanzole kala yezola kwa babonso no kani kutu ntatu wako wantatu kunwe fumu vodiambako wanya kunwe malavu mankolo wako wantanu kukini kovo kwenda tala makinuko wansamba nukulendi kuleki mwasiko ye kuyobila mwasiko wantambo adia kulendi zonza yovonwanako wanana kusadila nkisiko wavua fwete futa ngampaku aluya lulwanti wakumi kulundila nkwa kunganzi za bilumbuko wakumi emosi za batambulila mbizaku kwa zimpangi zaku kumi ezole kulendi dia ngulu ya vatavo ya mfindako nkewa nkima vo makaku kanyo kapeko na kombe tata mwana pekata molimo santu to bengi papa kalambote na mama chimba katembo bole kaliboso banganzambe sika bazwa
Batata Pasteur Lutelama. Kansi bukaluenga wavova. Bisadi bebingi biene sami biene majama mengi. Kansi mono mwamunge tifua ntatu. Mono siatelama yekwenda kwa sami yevova kwa yandi. Tata yavolele masumu kuzulu yevaluselu wako. Kifweni diaka bikwa mwana kuko umpanga boso nsadi monsadi miaku. Sedi ya vova kwa nanga miandi. Lutuala mvuatu lutili mutoko lumvuika uo. Lumvana kipambo mukogo kwandi yetsapa tumu malumandi. Lutuala mwana ngombe wa vuluka luvonda utwa dietwa yangalala. Kadi mwana wa wafu wa kedi kansi wa fulukidiaka. Wavila kansi usolidiaka babadika yangalala. Tusamba. Munkumbwa se mwani mwanda velela. Tata Simone Kimbao Kiangani ngeye paka mwela wa mameme. Nge ukungutanga muntima mosi mosi buka kabu kidintima vomoni ndiatere bofuana sika vila diela yekuiza vatadisa ngeye paskalanda bosu bona luzola ngeye. Bana bange bavumvu dikuchata umukondo kwa nsiku. Buba toni vondiata bendika ina beti lako papa. Bizi di mukiza lomba ndole kwa ngeye paso bavutula muntima kubakala bisari bebiza vatadisa ngeye. Lokola kifweni pasi mubavangila fuka pasi bavutuka. Kadi vede nene kasibisari bina befiuma. Tulombele fumbi kwa siamisa lukukulo minu kia upasi badiata boso bona siku medibundu. Kenda zangi tulombele za jitavakete bahu wabanungisa muzola kwa se mwana ye mwanda vela. Amen. Tata ye mama. Beno ibana banzo. Nsiku mebundu dieto beno kabanzenzako. Bundu diyanga lele wanu futu kidimu bifulu bila sisa. Tukaisa zimpangize to munkumbwa se mwana imwanda velela. Munkumbwa se mwana tata mwanda vele. Lutele misa zimpangi faki.
tusamba. Munankumbwa se mwane mwandavelela tata nzambi tuvutile matondo mumbongo ikunu kini unu kikiki bonso butuvovilanga dia ulukwikulu mpasi luena vantadisa muntu fumutu so Kristo kama mememe luvoyevo luena wasisa luvoyevo kona sosta di mosi da vila dizo le songa vo mwela muntu mbida ntalu wena vantadisa ngita tanzambi buba pangi badieti mukondo konsiku bavisi di unu kiki bakitu kini batu balunga vantadisa ngeye babingi peto kidi mfuka beni yoyo papa bika babanzila wabazibudila babaka zinzila zibafuti lungisa mabeni momo papa tulombele bakumika mutemo mwanda kadi procedure batone ne yena procedure ya pasi bavana mino lukukulu pasi banonga beto peto salanga salubeni katuna tofwana ko fumu tufwani sazeni tubimbevo bifulu kidi ngemo nganga phono buka musweke mana makuna nga satana uwisa kena yakumukatu lamo utuvana mavipi matoyo yema mwanda tokusadle kwele mvumo nazola kwa se mwane mwanda vela amen tulombele ko batata pasteur ta se lufu to mufulu bebe na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tuzongeli programme na biso programme ya misala pe bolesi mbanza kobanda lobi lundi le 16 kino samedi le 21 février lobi lundi le 16 dirigeant jeune Kinkiesa Kisangula Yanda mardi le 17 dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Nkalankala Makonga Nzalabula Kintumba. Mercredi le 18, Faki, Kamaso, Nzundu, Madimba, Nokinzundu, Mafiela. Jeudi le 19, Jeteki, Kankipaku, Nsala, Nsaka, Kimaza, Ngombedima. Vendredi le 20, Ajax, Kanweno, Kingoma, Kungu, Kimbenza. Et enfin samedi le 21 février, Fliki, Jejeki, Ngungu, Kimbanda, Kimbonza, Kodia. Tokei Naba communiqué. Na lotomo ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani et sengami na ba jeune nyons ya kan weno ya mibali pe ya basi kobanda 12 ans kino likolo ezala ozali mobali ata obala te lobi lundi na tongo na ngonga ya 7h30 tokozala na SK pona koyoka liloba oyo papa commandant ya la police akoyebisa biso euti epai ya tata conseiller direct pe yazali en charge ya développement. Notez bien nango moboti nyons zala na mwana na yo elongo boya komiyokela oyo ayoki ayebisa pe ndeko mosusu tozala ebele pe totosa ngonga 7h30 boyeyi malamu signé révérend Ijia Soneka Samuel chef de camp Weno. Na lotomo ya papa mfumo mbanza nsongi ya nzila esengami na bana banso ya Grand Équateur kobanda na baye tofandi na mboka nkamba ba pèlerin ba volontaire ya benga pe ba volontaire ya nkendolo était mokolo mwa lobi lundi le 16 février 2026 toko kende lisusu na carrière ya camp Kipaku pona ko bimisa mabanga ndenge tosalaki mbala eleki tozala ebele koleka poete tosala ya mingi tosepelisa nzambe na biso Banso, tolandaki na rencontre ya mardi eleki nini tozwaki mapamboli plus koyana yo mema eloko ya kolokota mabanga
moto nyonso azala na kopo sani pe lutu pona café te pe kolia na biso. Comme deuxième vice-président général. Nous avons su kwa bisikinzungila kia Yerusalemi diampama hata 18 villages. Land la bisal biantungulu a Yerusalemi bina yeto biobito vewa kwa nzambi yeto biantungulu abisintu sites historiques. C'est le dans longo tata mfuma longo simoni kimbaonkianga ni mwanda velantino mintinu bokele nkangu wa onsono wakinzungilila mukwiza kuntsinsani ya ngolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 25 février 2026 mole à 14h vantatia ni musinzambieto mumunkamba tata mfuma mbanza mfumu yisu ya niveau voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazelendi manako enkulu undia fuafua kansi kadi ambudianiko beto bisikinzungidila mboteto di antimia ndudi mpasi to yangidi kantinu eto nsiluluzani zalungana ngeye kwasina dia mutuku za kukosi mputa ina yako ngizulu ya mbote. Rendez-vous le 25 février 2026. Le président général signé Mayamonando Funsu, pasteur. Communiqué 3 secteurs. Rappel Nabandeko, il y a 3 secteurs. Ntimansi, Ngombe Matadi, P. Lunzadi était dans l'automo. Il y a tata conseiller direct, Papa André Mbenza Kiangani, Papa Nsonganzila, et Sengamaki Nabiso, Malami Balé déjà, et l'eki, Tokutana, Tope, Tosangana, Nali Yangani, Ponakotala, Likambo Yandako Nabiso, il y a 3 secteurs, Pekote Limisa, comité ya Sika. Kasi, Tozali Penza, Kotosate, Pambate, Tozali, Komonana mingi te bolembu elati biso mingi tozali kobosana ete biso nde esengeli topesa ndakisa pambate biso nde mutu ya train ba oyo bazali kolongwa mosika bango nde bakomi kopesa biso bakomi koteya biso na botosi maye bazali kosenga biso na batata na biso botosi pe kosala misala tolamuka na pongi libela na libela tolingate ete tokoma na ba regret kiyinda kuna na liboso tozali kokende pambate tango ya ngoyo oyo epesameli biso tosala misala ndenge bandimi nyonso bazali kolongwa bipai na bipai ya mokili mobimba misala oyo bazali kosala awa na Yerusalemi ezomonana na misu ya bato banso yango esengami na biso mbala oyo ya misatu tokoka komonana na liyangani ekosangisa biso vendredi le 20 février 2026, Simaya Beko na 16h30 na esika tokosanganaka kaka na ntina ya kobongisa makambo etali biso kati na lisanga na biso elikia ezali ete ya mbala oyo tokotosa pe tokomonana mingi po tosepelisa nzambe na biso. Signé Papa Malundama Misiple, premier vice-président général. Il y a 3 secteurs. Communiqué pour la Banganga Nzambe. Lobby lundi, Zali Mokolo Oyo, Tokosanganaka, Pona Kobongisa, Makambo Yalisanga Nabiso, Ne Sengami Nabiso Bans. Lobby Tomonana Mingi Simaya Losambo, Ya Tongo, esika tokosanganaka na tribune ya monene ndenge momesano bikateli tobosana te pamba te kolala na kolamuka mikolo ekomi kopusana pona molulu monene na biso. Signé Papa Révérend Nsimba Mpaka, évangéliste ya Ville Sainte. Pona botongi ya site ya Tadi esengami na batata ba maman
pe ba jeune nyonso ya comité mixte Angola ba fleuve nakoya na liyangani ekozala mokolo molobi lundi le 16 février 2026 na tongo sima ya ntsinsani ya mazout na tribune ya monene pona kobongisa ntsinsani ya monene ekozala na mboka Kwilu Ngongo mutu azanga te boyeyi malamu na banso signé le président national du comité mixte Angola ba fleuve papa Ntoto Luizi Mabele. Esengami na bana matadi kinza umvwete boma pe mwanda nakoya na liyangani ekozala na mokolo mwa mibale mardi le 17 février 2026 na tongo na sima ya ntsinsani ya mazout na tribune ya monene pona kotala maye eleki na fête ya le 3 février 2026 pe pona kobongama na fête ya le 3 février 2027 mutu azanga te oyei malamu na bino banso signé papa Ntoto Luizi Mabele président. Esengami na ba membre nyonso ya service ya protocole bayeto fandi na nkamba Yerusalemi ya sika esika efandi tata Nzambe nkolo Yesu tata Molimo Santu na koyeba ete mikolo etikali mokuse ya mbotokoma na milulu ya le 22 mars 2026 na bongo tozwa ba responsabilité membre mokomoko bisika tofandi na les 4 camps ba pèlerin pe ba section nantina ya bikateli nyonso oyo epesamelaki biso oyo ngai na yo toyebi malamu tolia nzete ya bololo toyeba ete elonga ezali na nzela ya kopesa bikateli pe tosala bantsinsani ya makasi pona mokolo wana tosepelisa banzambe na biso tata Nzambe soki ya sepeli biso tozwi mapamboli biso tososoli likambo tozala batei ya baninga mosusu topesa na matei ya kitoko po ete moto nyonso apesa pe azwa mapamboli po mapamboli balukaka yango na makasi. Signé le directeur général adjoint révérend Kalouze Imoko Zaïsala Kalou pasteur. Direction nationale ya Fliki Nkamba epesi calendrier ya Bantinsani na pokwa devant la résidence ya Papa Mokonzi wa Boulé pona milulu na biso ya le 17 mars 2026. Calendrier ezali boye lobi lundi le 16 février, jeudi le 19, samedi le 21, lundi le 23, jeudi le 26, samedi le 28, lundi le 2 mars. Le reste est copié Samuel Abisso Sima, signé Papa Makola Dikizeiko Emmanuel. Direction ya Mandombe, ezali kosala rappel na baye ba komisaki ba kombo pona botangi ya Mandombe pe na baye ba komisi nanu ba kombo te était court ekobanda lobby lundi le 16 février 2026 na tongo sima ya lokumu ya Nzambe na biso kaka na isika tokotangelaka na sima ya temple boyeyi malam signé Luneko Sims directeur national Nkamba liyebisi epai ya batata pe ba maman selo elongo moko pe na balongi banso huta na les 4 camps ya Nkamba section Nkamba ba pèlerin pe ba volontaire ya Dungi na Luenda était tokolesa mbanza mokolo mo dimanche le 22 février 2026 nde na ntina na yango esengami na selo pe longi moko moko akomisa kombo na ye na botosi nyonso na montant ya 5000 francs congolais pe kwanga moko ya munene pe tomatisa pondu ebele botosi eleki mbeka ya kotumba signé diacre Dievanga Mamfwana Alphonse. Communiqué
République démocratique du Congo sikola kia ndongokolo a Kikongo. Communiqué. Esengami na mutu nyonso oyo alingi koyekola Kikongo akende kokomisa kombo na ye na bureau ya ville sainte epai ya Papa Diacre Dolo Mathieu. To abenga biso na ba numéro oyo 085 03 085 031 11 45 085 031 11 45 to 082 69 39 307 082 69 39 307 Matei Ekobanda Lobby lundi le 16 février 2026 na Tongo sima ya losambo ya Tongo na tribune ya Monene signé Diasolo Kadiambu Dias coordonnateur général. Esengami na baskout nyons Yankamba était Wuta na fête il y a le 12 septembre 2025. Tata Molimo Mosantu a sengaki biso Jeep marque Land Cruiser. Biso nyons toyeba était Mikolo et Sili. Bayenanu to pesite to pesa mbongo. Lipamboli balukaka yango na ndenge nyons. Tozalipe na milulu ya le 22 février. Tokoyamba bandeko na biso baskout ya Fesco ya Mangomba ebele tozala ya kobongama po tozela baninga po milulu eleka malamu bandeko bazo ya na bakado bisope tomibongisa na bakado scout ya bakolo binoboko pesa 10 000 francs congolais pona koyamba bandeko pe tozali na libala ya ndeko na biso le 21 février 2026. Communiqué pona Académie Kimba à Congo. Na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu Académie ya Kimba à Congo. Ezali na esengo ya bobengi batata pe ba maman ba yeto kotanga ba kombo ezali bongo papa Nino Maza, maman Luzolo Pauline, directrice générale en charge de l'entraide sociale kimbangiste, papa Chako Chanjola, maman Clémentine, papa Chilonde Pascal, papa Ochudi José, papa Alexis, papa Mbumba Gabriel, maman Marthe, maman Isakarine Nzotondo, papa Lovisadio, pe papa Mobutu. Tobiangami mokolo mwalobi lundi le 16 février bokutani na tribune sima ya libondeli ya Tongo nangonga ya 9h tombeli bino banso boyeyi malam signé André Baboukou, inventeur et chercheur. Esengami nabana nyons ya OFK promotion 2017 à 2018 était Tokutana le dimanche le 15 février na sima ya honneur ya pokwa ya tata Tokutana na tribune ya presse po tobongisa likambo oyo ekwei libiso na promotion tokufeli moko kati na biso na kombo ya papa Dia Venzoka ye azalaki na option ya pédagogie générale abandaki kouta na mboka kikoka ye akufaki na mokolo mwa dimanche le 8 février 2026 na accident ya motuka ebembe et Kobima lundi, donc lundi, le 16 février 2026,
selon programme ya famille ebembe ekolala te ekokundama le même jour, donc lobby tomonana ebele po tosepelisa ndeko na biso na fête na ye ya suka boyoki malamu. Signé Maman et Coco Marie, recouvreuse ya promotion. Esengami na ba maman veuve banso ya 4 camps pe ba mboka eye ngombe Kinsuka, Kingoma, Masangi, Kimbonza, Madinga, Nsona, Lukengo, Nabaye, Bazali na nzoto ya makasi bo kutana na sima ya résidence ya papa na Mbanza omokolo mwa mardi le 17 février 2026 sima ya libondeli ya tongo pona boyebi bokeyi pardon kolona nguba ya Kintombo na Noki Nzundu 7 hectares baye ya bamboka eye Kikoka, Nzundu, Madimba, Kibula, Ntseka, Kiatatu, Kongo, Mpangu, Mpanga, etc. Tukutana kaka na Noki Nzundu mokolomwa mardi le 17 février 2026. Bakombo ekokomamela kaka kuna mema Kongo, kopo, sani, machete pe bilamba ya kolalela. Sepela lokola nzambe azali na posa na yo po ayebi yo pe sala molende po omimonisa ete ozali molingami na ye. Boyeyi malam, signé Révérende Kisita Bwensa. Dilombolo kwa bana bakele kia Yerusalemi votwena ye ngendolo ku chantier ku Kimbenza Munsakudulu yevokuna Madioko Natansengo Lumbu kia ngendolo Mbazika tatu le 18 février 2026 tuka zi section Mavata Mazunga kia Yerusalemi yezikan communiqué yena mulutumu lwa papa Nsongia Nzila ndinga se ndinga mpwenya muntu wa onsono kavanga luzolo ngizulu ya mbote. Signé Kokila Nkunga, catéchiste président national. Esengami na ba protocole ya kan weno ezala osalaka na restaurant pona tona logement tope na chantier biso nyonso tokutana lobi lundi le 16 février 2026 na tribune ya monene sima ya Ntinsani ya Mazut mokote azanga oya komiyokela yo moko oya pe maboko pamba te. Signé Maman Manzeli, chef de camp Weno. Esengami na ba membre nyonso ya preski ya ratelki pe presse écrite bazala bango banso na liyangani e biangisami na mokolo mwa lobi lundi le 16 février 2026 na ngonga ya 12 heures précises, lieu musée Papa Simon Kimbangu. Moko Azangate, sauf justification valable. Signé le révérend Matondo Mbiyeyi Joseph, conseiller principal au cabinet en charge de la communication et médias, culture et art. Bazwi nzembo nyonso oyo tofandi na nkamba ndenge lingomba
ezali kokokisa 105 ans, nzembo pe ezali kokokisa 105 ans. Na yango tomilengele na molimo pe bikateli. Topesa bikateli banda koloyo nyonso. Chaque mercredi nde tokutanaka. Esika tokosanganaka signé Maman Tukilunda Mumfumu Clémentine. Avis de recherche. Papa Dilungane Kibaketa Jean, il est directeur général de l'ONGD Rakidep, qui est une ONGD à obédience kimbanguiste, dont le premier signataire des statuts de la dite ONGD est lui-même sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc, Papa, directeur général, porte à la connaissance de tous qu'il vient de perdre son sac à main, voire faisant office de son bureau portatif. Et il demande donc à toute personne de bonne volonté qui aurait vu ce sac à main de le déposer au bureau de la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, signé Jean Dialungana Kibaketa. Toujours dans ce même ordre d'idée, avis de recherche, Ngai Maman Solange, Nazali Koluka Papa, secrétaire Serge Oyauti na Luwanda, na cellule ya SKK. Papa Kosh, ye atindi ngai pona tosolola na ye, ne tokutana na bureau ya ville sainte, ce qui église et bimi. Nécrologie. Famille Papa Nzonza Edouard, Papa Gabi, Papa Jokis, Papa Ba Jacques, Papa Neblo, Maman Mangituku Henriette. Tenaye nsangu za lufwa lwa Maman Mado yani wafwa le 10 février 2026 kuna mbanza ngungu yani wakele mwana wakele kia Yerusalemi. Nsangu zizi zenda ku dibundu dia mvimba dia tata mwanda velela yekwa tata mwana mama Kondolo Vwendi ku mbanza ngungu yekanda dia Kiangala Nsundi Matulu Lukoko kwa tata Nzonza Edouard, chef de famille. Voyimva ikulu Anitu Lumbuski ya kuluvanwa kunima. Ngai Maman Solan Bolenga Firmelia nazali membre ya protocole na paroisse ya Talangai kuna na Congo Brazzaville. Nazali na sango ya mawa ete na siliko kufela mwana na ngai ya mobali na kombo ya Baseke Céleste ya kufaki utamokolomwa vendredi le 13 février 2026 kuna na mboka Brazzaville. Nde programme ya Bukundi ekopesa melabino sima na sengi lisungi ya mabondeli na lingomba pe bandeko na ngai ya protocole ya mboka Nkamba signé Manzwangani compagnie Pecos concierge. Monotata président national ya chorale Yerusalemi Nitavana nsangu za lufua lwa mama Difuila Mado yani wafua mardi le 10 février 2026 muola ya 18h kuna mbanza ngungu nsangu zizi zenda kwa bana baonso ba chorale Yerusalemi yempangi za nkaka yani wakele présidente nationale ku chorale kia Yerusalemi. Programme za luziku silwalanda zo kunima bilumbu signé le président national Papa Kokila Nkunga catéchiste.
Ngai tata Lukinzu Bavenga nazali kopesa sango ya liwa ya maman Kapika ye azalaki nkengi azalaki kofanda na camp Kipaku akufaki dimanche le 7 février na hôpital ya Mongafula na Kinshasa. Programme ekopesa melabiso Sima signé Lukinzu Bavenga Papa Soda musicien Faki. Monotata révérend Maludi Mamfouana Jean, directeur national de la grande chorale de dirigeants Nkamba. Tata Diivanga Alphonse, c'est le responsable de la ville sainte Nkamba. Tata révérend Maketa Villa Daniel, évangéliste commune Nyangara. Maman Nsilou Biakou Albertine, veuve, volontaire. Équipe, il y a Maman Kisita. Maman Kinamvidi Aïcha, protocole. Nyimbidi Kojeteki. Tata Kikunku Job. Infirmier qu'hôpital il y a Yanda. Tata Masamba Goldi, chauffeur. Maman Lunkeba Efraji, protocole kuna Kikuku qui a résidence. Tuna yensangu za lufua lwa mbuteto mwana weto ngudieto angazi sedieto muzina dia tata Masala Toms yani wakele mfumo kanda chef de famille Wafwa Mulumbukia Londi le 9 février Muola ya 20h30 kuna hôpital ya Masensa Kikiunga Yanda buna nitu yena kunzoa kiozi kuna Gombe Matadi yani wakele Zingilanga kuna Vatadia Ngombe Dima. Programme ya Luziku siyavanwa kunima Bilumbu nsangu zizi za Luakila kwa tata mwana kuna Vatadia Ngombe Dima kwa mama dia Nzenza kuna Vatadia Kiwala kwa tata Munkonda ye ba Nkaka kuna Manyanga mama Wafilu ye Bankaka kuna Makonga tata Mampuya Ndelo Bazitu ye Bankwezi muna mavata magroupement ki Nkuzu ye ba Wonsono Bazeyi tata Masala Toma ye kwa ba Wonsono batuzeyi tulombele lusalusu muna bisamu mfoko mono weno Papa révérend Jean-Maludi Mamfouana. Biso ba maman Georgine Nzomambu Mayelele Véronique P Mbela Tania tozopesa programme ya Bokundi ndeko na biso oyo akufaki depuis le 29 janvier na Kinshasa et azalaki musicien ya Faki pe chauffeur oyo azalaki kokumba jeep na kala ya commission bazalaki kobenga ye lokola ya ketch na kombo ya Vangambiaku Melenge Alexis. Programme ezali boye veillée mortuaire na paroisse ya Njili na quartier 3 mercredi le 18 février 2026 recueillement na Njili quartier 3 pe koya na Lukengo. Jeudi le 19 février 2026 enterrement na cimetière ya Ngombe Kinsuka tosengi isungi ya Mabondeli signé maman Nzomambu Georgine. Ngai maman Ladi Landu makiese choriste ya Jeteki pe Mosali
na Preski Nkamba na azali kopesa programme ya liwa ya mwana nanga ya mwasi na kombo ya Glodi Nkembi Matondo oyo akufaki na Mbanza Ngungu mokolo mwa vendredi le 6 février 2026 na likama ya accident de circulation programme ezali boye vendredi le 20 février matanga samedi le 21 bobimisi ya nzoto na morgue ya Mbanza Ngungu pe bokundami kaka kuna na mboka mani deux maisons sango eye etiami loboko na mama Nlandu Makiese Ladi Moyembi na Jeteki Mosalina Preski Nkamba mwana ya Matadi pe mwana ya lisanga ya Bandibu tokei na mboka za Longo. Tata Zola Orden yazali membre ya MSSK mwana ya Tata Gaston Kidimbu Zola pe maman Marie Mpangwao Kitwanda ye akobalana na maman Marie Matondo Mwilu Moyembi na Koreki mwana ya scout Mosali na MKB Nkamba mwana ya Tata Daniel Litongo Bosela pe maman Bibish Lituka Matondo libala na bango kozala samedi le 21 février 2026 à Nkamba Nouvelle-Jérusalem et kotamsama na papa révérend Magondo Bruno. Tata Kundulu Adios yazali membre ya Friki Nkamba membre ya Preski membre ya Vision Papa Dengenda membre ya Ajax mwana ya Tata Kundulu Masengo pe maman Nsona Georgine ye Tata Kundulu akobalana na mama Matondo Nkanu Plamdi Moyembi na Koreki Nkamba membre ya Jejeki membre ya Bamotar pe couturière mwana ya Tata Nkanu Emani pe maman Diakiese Diambo libala na bango kozala samedi le 28 février 2026 à Nkamba et kotamsama na papa révérend Jean Bekonda Yambe. Tata Ndongala Nzoike Patrick yazali flûtiste membre ya Jeveki membre ya ba protocole yazali mwana Tata Ludiazo Luviluka Ntima Michel pe maman Semadio Bianteka Pauline yakobalana na mama Matondo Ndadi Matis yazali membre ya MSSK couturière membre ya comité mixte Angola Bafleuve mwana ya Nganga Nzambe membre ya Afki pe Ntekolo Abankole mwana ya Tata Ndadi Sekola Pamphile papa pasteur ya Mabaya pe maman Lolo Balenda libala bango kozala samedi le 7 mars 2026 à Nkamba et kotamsama na papa Mbau Bamona Joseph. Tata Rajabu Kengabe Jean yazali flûtiste Ntekolo Abankole mwana Nganga Nzambe Selo président Yaba Nganga Nzambe na kan Fuma yazali mwana Tata Kengambe Tambwe pe maman Lucia Mwayuma ye Tata Rajabu akobalana na maman Ludwige Espérance yazali Moyembi na Koreki membre ya Afki Nkamba mwana Tata Ludwige pe maman Maria mwana Ngangwa libana bango kozala samedi le 21 mars 2026 à Nkamba ekotamsama na révérend Kipuku Munganga Floribert. Tata Sindu Lumoko Simon yazali Moyembi na dirigeant mwana Tata Bisanga Pierre pe maman Mbendi Pauline
ye papa Sindo akobalana na maman Ndukuniati Ani Moyembi na Yeluselemi, membre ya comité mixte, Mwana Nganga Nzambe, membre ya protocole, membre ya Gaki, membre de soutien ya Jejeki, hôtelière, membre ya couturier, yazali Mwana Tataniati, Mpanzu Samuel, pe maman Basekula Balenda. Libal Nabango, kozala samedi, le 26 mars 2026, à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem. Et kotam samana papa révérend Jean Bekonda et Yambé. Tata Mukaba Kaba Ngoi. Yazali flûtiste Nkengi, Mwana Nganga Nzambe, membre ya bana misatu. Mwana Tata Ngoi Pierre, pe maman Ndongo Thérèse. Yakobalana na maman Aondu Jate Rosette Moyembi na Jeteki, Mwana Nganga Nzambe, Mwana papa révérend Njate Paul, pe maman Enjo Denise. Libana bango kozala samedi le 16 mai 2026 awa na Nkamba. Tokei na kopesa na Mbote Faki Omilenge. Tosengi na basali, ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC, police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, bote le mabans to pesa bino Mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai, ba ye pèlerinage awa na Yeluselemi, pe bazali na biso elongo kati na temple e monene ya Yeluselemi na losambo ya mokolo mwa lelo. Bango pe batelema topesa bango Mbote. Tosengi pe na bana na biso ya classe niveau matériel, maternel, primaire, secondaire pe professionnel, puisque nous sommes besoin de botelema tukwa kopesa bino Mbote. Tokosenga pe na bandimi na biso oyo bauti bafandi awa na Yeluselemi, bauti na bamboka ya nzinga nzinga baye na bimbangi te, bango batelema topesa bango Mbote. Awa tozali toyambi ba recommandation ya bandeko na biso, recommandation ya maman Etili Somi Jacqueline, yazali sympathisante ménagère auti na Kinshasa elongo na papa Somi Dodo pe Somi Doris. Recommandation ya papa Mabiala Mayala Albert, sympathisant auti na Kinshasa. Recommandation ya papa Givule de bonheur, yazali sympathisant auti na Kinshasa. Recommandation ya papa Tukana Matu, yazali catholique auti na Gombe Matadi, yazali pe professeur ayaki elongo na maman Mazamu Malembi. Recommandation ya maman Masanga Buchianga Francine, sympathisante, fonctionnaire ya l'État auti na Kinshasa. Recommandation ya maman Anna Tchala Maduva Chinsikola, yazali sympathisante auti na Kabinda elongo na maman Anastasie Bayou. Recommandation ya papa Mazika Constant, yazali sympathisant auti na Brazzaville elongo na papa Mazika Richard Mbongo. Pisika nyonso bozwami botelema tukopesa bino Mbote. Faki sepel saba. To pesa bango Mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata
ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda. Tosengi na bandimi ya 4 camps ya mbanza, ba choriste, ba protocole, scout, croix rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, batambisa misala katina Yerusalemi, ba responsable du service de distribution d'eau et responsable du service d'électricité elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Nkamba botele mabanso pesa bino mbote tosengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Masensa Kikyunga Yanda petata infirmier titulaire ya centre de santé papa de Lungana ya quartier maman Mwilu na Kamason botelema topesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino ba médecin ba infirmier personnel administratif et technique tosengi na maman conseiller résident des ECK wana Nkamba atelema topesa mbote elongo na batambu sebitelo na biso nyonso tosengi na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botelema banso topesa bino mbote tosengi na bankengi ba longi ba selo botelema topesa bino mbote elongo na ba maman veuve ba maman mafola awa tozui quelques bimbangi kimbangi ya papa Bazizidi Nkazi Simon yazali catéchiste auti na plateau de 15 ans na Brazzaville azali chef de division en charge du transport ayaki elongo na 3 personnes kimbangi ya maman Sweka Kiangani papa Sweka Kiangani Giro yazali diacre président national ya Ajam ayaki na délégation ya 13 personnes bisika bozwami botelema topesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 177e promotion pe baye banso baleka na etelo e na batele matuko kopesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine tosengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule poste, section commune, territoire, responsable de mouvement, association, service au niveau communal, territorial ou division unique, provinciale, secrétaire, inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux. Dans ce boté les maths, qu'on peut sabino, mbote. Alors peut-être yambi quelques bimbangi yabatam sinabiso, kimbangi ya maman révérende Mamboueni kia banzwa, yazali présidente yaba volontaire, à outil na paroisse ya maman Mwilu, kuna na commune ya Limete, elongo na délégation il y a 17 personnes. Kimbangi ya révérende Mavanga Mansi, présidente ya Afki na division unique de cataracte. Na Mbanzangungu, auti na paroisse Papa dia Lungana. Et moko kimbangi ya révérend Suki Mwanda. Suki Ubuki Mwanda. Yazali pasteur de paroisse auti na paroisse ya 6 avril kuna na commune ya Kalamu na ville ya Boma ayaki elongo na papa Tembo Mwanda Joseph pe kimbangi ya suka ya révérend Marcel Nsakala Kwedituka yazali secrétaire de territoire auti na paroisse centrale kuna na territoire ya Songololo na ville ya Songololo bisika nyonso bozwa mibotelema topesa bino mbote faki musique.
pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci beaucoup kina bino kofanda to sengi na ba responsable de mouvement association service au niveau national, directeur de département, responsable des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba Kandiabola, inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste et à Ville Sainte, Botele Matoupe Sabino, Mbote, Sengi Natata, directeur général et imprimerie Nabiso Kimbangiste, à Nkamba, et Longo, na personnel administratif et technique, Botele Matoupe Sabango, Mbote, Sengi, na responsable du mouvement association service au niveau général, responsable et habité illuminé Nabiso, école de formation biblique, école de formation du pasteur, école de missionnaire, responsable et institut supérieur et université, Papa Simon Kimbangu, responsable et faculté de théologie Kimbangiste, Hôtel Mabansto Pesabino, Mbote, faculté de théologie, il y a l'Utendele, Pe Bandeko Nabiso, Bayeba Yaki, Namolulu Monene, le 12 février, Tobosane Binote, Bandeko ya Jefeki, Bandeko ya Choral, Papa Kisolokele, Bandeko ya Lisanga ya ba secrétaire, Pe Basusu, Pisikani Nsubuzwami, Botelema, Tukwa Pesabino, Mbote, Faki, musique. Pesa bandeko na biso mbote ya esengo na komo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci beaucoup kina bino fanda to komina mboka ya mbote ya suka mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwami botelema elongo na ba proche collaborateur na bino dingomba epesa bino mbote faki sepel sabang. Bon sama boko to pesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Merci bambuta boko kina bino fanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo centre
tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 15 février 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. Ndenge tolobi tozala makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yelusalemi botongi nkamba pe tolona tobokola na banza biso nyonso toyebi ete ebele ya bachantier ezali ya kofungwama awa na kati na Yelusalemi ndakisa kuna na memorial na site ya Longa kuna na Nzanza Bisadi bisope batata kuna na Kamfuma na bâtiment administratif na biso misala ezali pe esengami na ba volontaire tokende kokitisa zelo to sable oyo ezali awa na balabala ekita kuna na concasseur esika bazali kobeta ba brique ba volontaire tokita na lombango awa na balabala sable ezali wana ekita kuna na concasseur po ete esunga ba oyo bazali kobeta ba brique bandeko na biso ya Grand Bandundu biso pe basengi na biso tobosana te ete lelo oyo bokozala na musala ya beton kuna na chantier na bino ya Grand Bandundu tomona na pe mingi kuna na chantier po ete mosala ekende na lombango beton wana ekozala na pokwa toujours pona oyo etali tozali pe na communiqué ya bandeko na biso ya DECAGEP na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo toyebi ete tozali na mosala ya boloni kakao pe kafe na makemba kuna na ndimba mankondo mosala ezali kokoba malamu kasi biso batunde tozali komona na lisusu te yango basengi mokolo ya mercredi oyo le 18 février tokende na premier poste kuna esika eveya ezali po ete tokende kotimola mabulu bisika bakolona kakao donc batata bamama bajeune balamu tomona na kuna mingi po ete towelela misala wana pe bazali koyebisa biso lisusu na banza mobeko ya kokata nzete ya mobeso na bazamba ya Yelusalemi ezali mobeko ya sikate soki ozwili yango ndingisa te kasi ezali komonana biso mingi tokomisi ndimba mankondo zamba na biso ya kokende kolukela bakoni voire même tokokata banzete ya mobeso totiki yango quelque part pourvu ki ekauka
or mupeko toyebi yango. E biso ba o tozokende koluka bakoni kuna tobandi meme kobebisa na biloko oyo elonami kuna ndakisa kafe bakakao makemba tokomi kobebisa yango tina wana basengi na biso nyonso oyo tokomisi ndimba mankondo zamba na biso ekende kolukela bakoni oyo akokangama na ye kuna etali se ye moko tango wana lingomba akotika yete tutie elikia yete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Présidence ya Ijiki Nkamba sur ordre ya direction générale eyebisi na ba président ya Ijiki ya bakan ya ville sainte ete tsinsani na biso oyo erataki mardi le 10 février awa na Nkamba tokosala yango mardi oyo le 17 février tozala ya kobongama malamu pe tobongisa bimbelekela ya malamu banza biso nyonso ba jeune toyebi pe tokotosa. Révérence Urbains Swalenge Bernard, conseiller principal na cabinet ya Tata Mokonzi Boule, en charge ya évangélisation, azali ko rappeler na biso banganga nzambe ete biso nyonso toyebi yango ete milulu na biso ya banganga nzambe etikala lisusu le 28 juillet kasi le 12 avril nde natina wana tozala deja ya kobongama surtout na oyo etali makambo ya cadeau phare biso nyonso tolandaki ekateli oyo tozali na yango biso banganga nzambe kobanda balongi baselo bapasteur $25 na nganga nzambe moko moko nde uta na Kinshasa déjà lancement ya ba cotisation wana ya cadeau phare esi esalemi sikoyo bazali na Congo central basi bauti déjà na Mwanda pe Kinshasa Mvwete lelo bazali na Boma pe bakolalela na Matadi. Alors biso awa na Nkamba lancement ya cotisation wana ya cadeau phare ya biso banganga nzambe $25 na nganga nzambe moko moko yango ekosalema dimanche le 22 janvier le 22 février awa na Nkamba na banza nganga nzambe moko moko toyeba deja ko bongisa ba $25 na biso po ete mokolo yango biso pe tomonana pe bayebisi biso ke kuna na Kinshasa ye moko Tata Mokonzi Boule nganga nzambe ya banganga nzambe yende muto afongolaki lancement ya cotisation wana na esika kutu ya $25 ye apesaki $100 na banza wana ezalaki communiqué papa conseiller principal en charge évangélisation apesi po ete toyeba déjà komi bongisa pambate le 22 c'est déjà le dimanche ya semaine prochaine. Tozo komitunaka ba numero oyo tokotindela mbongo pona oyo etali barrage ya Mpioka surtout etali mingi biso ba chef de mouvement oyo
topesameli meko ete bana na biso tokopesela na ba mouvement na biso bato tozali na ba mouvement na afki pona ba mama oyo bayembaka te pe na apaki pona batata oyo toyembaka te nde lettre circulaire ezali ko déterminer biso yangoyo. Lettre circulaire numéro 004 du 14 février 2026 à l'attention de tous les responsables ecclésiastiques à travers le monde. Objet: publication des numéros compte bancaire du projet de construction du barrage hydroélectrique de Mbioka aux croyants kimbanguistes, aux partenaires et bienfaiteurs. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, dans le cadre de la mise en œuvre du projet de construction du barrage hydroélectrique d'Mpioka, initié par l'Église kimbanguiste, il est porté à la connaissance de tous les croyants, sympathisants et partenaires que les comptes bancaires dédiés exclusivement à ce projet sont désormais opérationnels. À cet effet, ce projet vise à contribuer au développement énergétique, économique et social, ainsi qu'à l'amélioration des conditions de vie des communautés locales. Ainsi donc, les contributions financières, dons et appuis diverses doivent être effectuées uniquement au compte ci-après. 1. Compte en monnaie nationale, franc congolais par exemple. Banque Equity BCDC. Intitulé du compte Projet du barrage hydroélectrique de Mbioka. Numéro de compte. Ba oyo bokozwa ba numéro. Votre attention. Numéro de compte. Compte franc congolais. 511 200 27 081 37 97. Tozongeli pona compte ya franc congolais na banque Equity Bank BCDC. 511 200 27 081 37 97. Autre banque BCDC CDK 000 111 30 31 30 31 0 0 0 111 50 511 200 27 081 37 97. Nazongeli pour la autre banque
0 0 0 1 1 1 50 511 200 270 081 37 97. Banque de destination de fonds Equity BCDC. 2. Compte en dollars américains. Compte en dollars américains. A. Pour les nationaux. Banque Equity BCDC. Intitulé du compte Projet du barrage hydroélectrique d'Empioka. Numéro de compte 511 200 27 081 47 67. Nazongeli pona compte Equity BCDC compte en dollars 511 200 27 081 47 67. Autre banque BCDC CDKI 0 0 0 1 1 1 50 511 200 27 081 47 67. Nazongeli 0 0 0 1 1 1 50 511 200 27 081 47 67. Banque de destination de fonds Equity BCDC. B. Pour ceux qui sont en dehors de la RDC, utilisation de vos banques locales. Intitulé du compte Projet du barrage hydroélectrique d'Empioka. Banque de destination de fonds Equity BCDC bar RDC. Code SWIFT BCDC CDKI 0 0 0 1 1 1 50 511 200 27 081 47 67. 0 0 0 1 1 1 50 511 200 27 081 47 67. Il est strictement recommandé d'effectuer tout versement uniquement vers le compte ci-dessous mentionné afin de garantir la transparence, la traçabilité et la bonne gestion des fonds destinés à la réalisation de ce projet.
Les preuves de versement à la banque sont envoyées au numéro suivant: plus 243 84 322 86 par WhatsApp pour vérification, tandis que pour la bonne compréhension de l'utilisation des comptes, prière contacter le numéro 089 22 11 825. Donc le premier numéro de WhatsApp, c'est plus 243 84 322 86. Pour le contrôle de compte, l'utilisation des comptes, le numéro à contacter, c'est 089 22 11 825. Un rapport périodique sur l'évolution des contributions et l'état d'avancement des travaux sera communiqué aux croyants et aux partenaires conformément aux principes de bonne gouvernance et de recevabilité. La présente lettre circulaire entre en vigueur à la date de sa signature et sera diffusée dans toutes les paroisses et structures de l'Église. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Nabanza bisonio sotolandi, tokobanda kozongela yango, de temps à autre. Tozali na communiqué ou ezali invitation de service. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, invite le responsable de l'église kimbanguiste cité ci-dessous de prendre part à une réunion de service ce lundi, c'est-à-dire demain, 16 février 2026 à 15 h, au deuxième niveau du musée Papa Simon Kimbangu. Le point inscrit à l'ordre du jour sera communiqué sur place. Il s'agit de Révérend Maïmona Ndonfusu Pablo, conseiller au cabinet chargé de transport, logistique et voies de communication. Révérend Maïbanzouloa Ndompete Logistin, conseiller au cabinet chargé de la sécurité. Diacre Malaki Nzunzu Daniel, personnel d'appointe au cabinet. Révérend Soukami Mambona Léon, pasteur de la ville sainte d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Révérend Lumano Massamba Samuel, inspecteur de la ville sainte Nouvelle-Jérusalem. Président général de l'UJIKI, Révérend Ndungi Maïlouaouke Octave, chef du département kimbanguiste de l'évangélisation et mission de l'Église en RDC, Révérend Elébé Kapalaï Delphin, conseiller national de l'Église kimbanguiste résident en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, tous
les présidents généraux ou vice-présidents en Kamba. Révérend Kabemba Kayala de Gaulle, conseiller national de l'église kimbangiste résident en Kamba. Révérend Umbambundu Diambo Alphonse, conseiller national de l'église kimbangiste résident en Kamba et directeur de l'école de formation biblique. Secrétaire administratif de la direction générale de la Fareki, Madame Mukobo Kawanda, secrétaire administratif de la direction générale de la Fareki, Madame la directrice nationale de la radio-télévision kimbangiste Ratelki Kamba Nouvelle-Jérusalem, Monsieur le directeur national de la presse et information kimbangiste Preski Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Vu l'importance de la dite réunion, la présence de tous est vivement souhaitée. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, fait en Kamba le 15 février 2026, le directeur des cabinets, révérend Lando Ndombasi, pasteur. Biso nyonso toyebi yango na bokebi ete match retour ya ntsintsani ya Afki contre Apaki yango ekozala le 1er mars 2026. Nde na ntina wana Papa président général ya Apaki asengi na biso batata to bongama malamu pe tobosana te makambo ya achat ya bateau de pêche $5 pour la contribution ya moko na meko biso batata pe ntsintsani o ya achat ya bateau de pêche oye kozala vendredi le 20 février 2026 tobosana pe yango te. Donc tout négligé ata eloko moko te ezala ntsintsani le 20 février to ntsintsani ya le 1er mars eloko moko to négligé ezali te. Pona kosilisa na libanda tokobandela na honneur ya papa, défilé ya faki na ba surveillant na ba oyo bakolie sambanza, tokoleka na opération 3000 francs pe tsinsani ya ba mouvement tobosani te ete lelo na mokili mobimba groupe ya Koreki tosala makasi pamba te mbongo na biso nyonso biso bana ya Koreki lobi esengeli emata awa na Nkamba pe esengamaki na biso batambwisi encadrement ezala ya malamu pe appui ezanga te na bana na biso ya Koreki na banza pona oyo etali maye tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Alors pour la continuité ya programme na biso nde tosengi na papa Révérend Munkonda okoka komata na o esika pona maye mapesa melio.
na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Toko tozima le bateau pe sa lumière pour la utilisation ya ba compte bancaire. Ba compte fongwami na banque ya Equity BCDC RDC Mobimba ya banque ya Equity ba yebi ete papa Simo Kimbangu Kiangani azana misala ya kotonga barrage ya Mpioka. Donc Equity BCDC ya RDC Mobimba. Et si kanyon soko kende soko pesi numéro na yo a compte bako yamba yo bien. Ba compte efongami misatu. Compte ya liboso, compte ya franc congolais. Compte ya mibale, compte ya dollar. Pe compte ya misatu, compte ya euro. Utilisation ya ba compte ezali boye. Tobandi na biso na RDC. Na RDC toko tiambongo na franc congolais. Mais oyo pe alingi ko tiambongo na dollar, disposition ezali. Compte ya franc congolais ezaboye. Ndenge toyoki batangeli yango. Po soki chiffre moko kaka ebebi mbongo ekeyi esika mususu. Soki totangi c'est autorisé na ba mouvement oyo basengeli ko zwa bambongo ko leka na cabinet pona ko zwa photocopie ya mukanda oyo pona utilisation correcte ya numéro ya compte. Compte ya franc congolais c'est 511 200 270 81 37 97. Tozongeli compte ya franc congolais 511 200 270 81 37 97. Wana okei mbala moko na banque Equity otie mbongo na yo. Toujours na RDC. Tant ya kokene na Equity BCDC ezalité. To ozali na mbongo na yo na banque mususu. Ndakisa Rao Bank. Okena Rao Bank ozali pene na yo. C'est possible. Yango to pesi compte ya autre banque. Toujours en franc congolais. Na autre banque wana ezali précédé na code SWIFT. C'est un code en lettres, code SWIFT. Et la question est na autre banque au salili compte wana. Et lobby BCDC. C'est de qui 000 111 505 112 00 270 81
37 97. Okotala parti à liboso ezali différent parti à sima contre kaka otopesaki na franc congolais parce que otiembongo na banque mususu metango pesi code oyo ezali précédé na ba lettre wana ezali code swift lobi mbongo na tie ezokende na Equity BCDC mbongo ekobunga te wana toleki toke na compte ya mibale compte en dollars. Compte en dollars totiango biteni mibale eteni ya liboso pour les nationaux kaka biso na RDC parce que mususu azana mbongo mais en dollars mais mususu azana mbongo mais en francs congolais. Donc les deux possibilités ezali offertes na kati ya mukanda. Compte en dollars et pesi boye 511 200 270 81 47 67. Tozongli compte en dollars na RDC 511 200 270 81 47 67. Ozana dollar okei na banque Equity BCDC na numéro ya compte wana otie mbongo ekei na projet mpioka problème ekozala te. Ozana mbongo ya dollar mais pene na yo banque ya Equity BCDC ezali te ndakisa ozana Rao Bank to banque mususu wana mena okei na numéro oyo ya mibale ezali précédé na code Swift BCDC CDK 000 111 505 112 00 270 81 47 67. Donc oya tie mbongo mbala moko na Equity ba chiffre suka ebandi na 511 mbala moko oke na Equity. Oya tie mbongo na banque autre que Equity yende abandi na code Swift oyo ebandi na BCDC CD qui na numéro ndenge elandi mais au préciser que mbongo na tie ezali po na compte ya projet mpioka. Deuxième partie, il y a compte en dollars. Ceux qui sont en dehors de la RDC, ils sont en Afrique, ils sont en Europe, ils sont en États-Unis ou ailleurs. Kuna oko utiliser banque na yo parce que Equity tango mususu okomona yango te koluka Equity te me kende na banque na yo
code ezali boye. D'abord code Swift de simatopesi numéro BCDC CDK 000 111 505 112 00 270 81 47 et 67 tozongeli oyo azali en dehors ya RDC banana Brazza Angola ainsi de suite toza na poto oza na Amérique partout yo ozali okena banque oyo ya yo moko koluka Equity BCDCT tango mususu okomona yango te na banque na yo opesi code oyo ezali précédé na ba lettre, c'est un code Swift. Ezali ba code ya ba banque BCDC CDK 000 111 505 112 00 270 81 56 et 40. Non, place on a sali erreur. Sali erreur. On voulait me sanga ezali makambo ya banque. Code on a pesi wana boma. Code ya dollar na mboka mususu. Code ezali boye BCDC CDK 000 111 505 112 00 270 81 47 67. Ba chiffres ont changé kaka oya suka. Le reste za kandenge moko. 47 67 dollars en dehors ya RDC. Sika compte ya suka, compte en euros. Oizali toute l'Europe. Toute l'Europe. Même Suisse, France Suisse, azaka na Europe. Utilisation ya banque locale. Banque ya mboka wana. Koluka Equity BCDCT. Banque na yo moko kuna. Mbongo na yo ekei na projet ya barrage ya Pioka. Code to compte ezali boy. Toujours précédé na code suisse BCDC CDK. Neta lobaki ebandeli nyonso zakandenge moko na suka ne ba différence ezali 000 111 505 plutôt 112 00 270 81 56 40. C'est ça la différence. 56 40. Tozongli compte à euro BCDC. Kokangisa tse kamwa
distance muke Sédéki. Tu tiens peut très d'ignoter, mais tu as comme moi distance muke 0 0 0 1 1 1 505 112 00 270 81 56 40. Voilà précision de quoi il ça na utilisation ya ba compte nyonso misatu ndenge pesami to bagisi boye na utilisation ya compte. Ils allaient une grande expérience, tous allaient exploiter. Tango moni ko na difficulté ya ko exploiter compte. Ba recouvrir ya $5 na $1. Wanende obengi na numéro oyo 089 22 11 825. Na zongeli ozana difficulté ya ko utiliser compte pour ba pesa yo e ya no bien benga na téléphone na numéro wana ba ko pesa yo e ya no ya malamu po oye ba ko utiliser compte na yo. Eloko to bakisi ko mema mbongo na maboko te tango zu yango tika na ba compte autopesi. Ko tia mbongo na sakte oya na yango epa ya tata mokonzi ya bule. Pesa mbongo oye sengeli ya salela ya ye. Oye na mbongo zala na ba liste. Ba liste otindango na WhatsApp na numéro oyo 084 300 22 86. Au Congoli mbongo au komi ba kombo et ba contributeur au sali liste au tindango na WhatsApp na numéro wana 084 300 22 86. Tango tindi liste wana bako salela yo ba récit. Il y a toute une équipe bako sala ba récit pe bako zongi c'est la bino. Yo muto sali recouvrement ya mbongo ya groupe na yo. Tango zwi mbongo ya groupe oke nango na banque o déposer mbongo okozwa quittance wana okotinda ngo kaka na numéro ya 084 322 et 86. Tozui ndakisa ya Nkamba Ville Sainte Ekiti BCDC tout ça na agence na première poste. Chef en mouvement à Paki to Afki to MSSK au sali mbongo au sali liste au tini na numéro wana mbongo kena ngona première poste. Agence zali wana ya Ekiti BCDC au verser mbongo na yo peut-être que soit décharge mais tango mbongo wana elongo na nkambe ke na banque na Mbanza Ngungu bako pesa mutu atie mbongo wana quittance mutu verser mbongo wana tango azongi na nkamba il faut atinda quittance wana
na mouvement oyo epesi mbongo wana. Donc tango yo pesi mbongo na première poste, yeba ke faut la quittance ya versement ya mbongo na yo na mbanza ngungu. Kotika mbongo te ou abandonner yango non. Quittance ali preuve que mbongo na yo effectivement mbongo na bino et comme na mbanza ngungu na kati ya banque ya Equity. Tolobi boya mbongo oyo ezali mbongo ya projet. Mbongo ya projet, il faut ekangana, il faut transparence ezala. Lingomba afongoli compte, mais projet ezali na maboko ya bato mususu. Ba sympathisant ou ba non kimangiste. Oyo papa apesi mukumba wana. Ya lobi azana bana ebele mingi bazali banda. Ndaki saba oyo apesi bango mukumba. Bango bazali na devoir ya kopesa na lingomba un budget global ya misala kosala na mpyoka. Bakosala budget global étape par étape ya misala ya mpyoka na mutu ya nyusu ya mbongo projet ko senga izana kati na budget. Tangu lingomba akondima budget wana mbongo soki ebomba mina banque yambo ebima, il faut lettre de demande de fonds na batu o bazana misala wana. Na kati ya lettre wana bako tia mutu eto mbongo bango bazana ngo posa pe balobeli misala nini mbongo wana ekosala. Soki sengeli batia pe ba pièce justificative bako annexer yango. Tango bango basali équipe ezali oyo ekosala vérification ya demande wana. Tango ba vérifier et monani que mbongo wana ezali na tina ebima. Nde équipe komona mukonzi ya lingomba sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani yende mutu ako autoriser na ba signataire ya compte pona basala mikandato virement bancaire pour mbongo ebima. Wana zali procédure ya retrait de fonds. To côté simbongo na banque, ceux qui vont vérifier té tant que basali demande et que la banque mbongo zali à coqueter moyen musali sala mesalité et vont vérifier na budget na banque pe liquidité zali wana nde bomoni mukonzi abule que na banque mbongo ezali esengeli na bango ezali ya mutuya papa kopesa nzela na ba oba ponami pona ko signer to ko bimisa mbongo na banque. Donc sans budget mbongo moyen bima ezalité parce que ça gestion ya projet. Ce qui peut mbongo et kanganité moyen projet seulement ezalité. Na tina wana et le bamaki na mpioka que recouvrement ya mbongo na tranche oyo ezali à 3 mois. Tolobaki lancement ezalaki le 7 février ti le 7 mai 3 mois ekoki. Soki mbongo ezali te na banque misala pe ekobanda te
na 3 mois wana évaluation ekosalema toyeba mbongo boni ekoti na banque mbongo ekoti na banque epesi nzela po misala ebanda to epesi nzela te tango mpe mbongo eza na banque ndenge ba groupe ba mouvement ba structure bazopesa mbongo na bango de temps en temps ba relevé bancaire fo ezwamaka soki ezwami ekotangama po toyeba banani baza nsima ya papa banani basungi ye po misala ya barrage esalema yango tolobaki que structure de base pour na mbongo ya mpioka c'est la paroisse biso nyonso tout toza na ba paroisse biso nyonso même vous êtes président du collège mais vous êtes na paroisse mosusu même dans un mouvement tolobaki chorale na niveau ya paroisse mokonzi ya chorale kongola mbongo sala liste tinda na numéro totindi mbongo kotinda te kende na banque oza na kokoso mpona ko utiliser compte ya banque benga na numéro bakolakisa yo wana ezali mokumba epesami na bakonzi ya ba mouvement 3 mois au même moment si nous faisons ça osala pe recensement ya ba nombre ya ba mouvement na ba chorale c'est que lobi ya OK c'est la combien de chorale ya dirigeant na monde mobimba to ko luka ngo ko luka combien de chorale ya GTK ya monde mobimba to ko luka ngo ko luka combien d'associations tozala ngona kati na lingomba mobimba to ko luka ngo ko luka. Maintenant, chaque chorale, chaque association, comme ça, comme on a un projet, mbioka. Et kotangama awa. Et kotangama. Au même moment, c'était recensement. Donc, on peut ça, ndakisa, chorale dirigeant Nkamba. Tango ko pesa mbongo na yo, o pesi kaka mbongo, sans précision, toko yeba yo lisusu te mais au lobby chorale dirigeant Nkamba aza pasi mingi te chorale dirigeant Nkamba chorale GTK Nkamba chorale Yerusalemi Nkamba Apaki Nkamba MSSK Nkamba Nkamba ezali indice référence munene mais yoza na Kinshasa ezali munene olobi chorale dirigeant simplement tobungio mais olobi chorale dirigeant Bukama bar Kinshasa ou commune Lingwala bar Kinshasa bakomona facilement tant on peut relever bancaire et bimi nengwana tobi ke chorale Bukama ya Lingwala na Kinshasa aversaki mbongo na ye ekotangama toke na intérieur aux chorale dirigeant Lubumbashi au pesi ba précision surtout wana facilité que ça na batu bazo ko gérer comptabilité ya ba récit na ba mboka pendenga moko ceux qui allient secteur préciser secteur na yo ceux qui allient centre au préciser centre no centre Kouilungong centre Lukala par exemple au préciser yango na kati ya reçu na quittance ba kopesa yo ezali référence munene na poto pendenga moko chorale dirigeant Saint-Ouen par exemple na France ou na Paris ezali référence chorale dirigeant
mbongo ebungi tokoyeba ko repérer yo te wana ezali ntango yo responsable ozoverse mbongo faut pesa ces précisions mpona quittance ekozwama ezongela yo sans trop de difficulté to quittance ezali mais ozozwa yango noki te bakoki kotanga na micro que tozala baquittance boye bakolo nango baya kozwa. Voilà en tout cas dans l'ensemble la précision sengelaki to pesa pour une utilisation correcte ya ba compte pour mon boulot à la terre to sengi sur ce que projet Mpioka za projet ya munene to baki yango a to ko gérer projet wana na mbongo za na maboko te c'est déjà un échec mbongo faisala na compte mais à temps réel ba o bazo bongama bazo bongisa d'ici juin misala na bango ebanda ce qui compte c'est alimenter et commander. Donc les 3 premiers mois franchement to sunga papa misala et salema pour Mpioka azali ko fongola développement ya munene na kati na lingomba ndenge conseiller direct papa Mbenza alobaki que à partir de Mpioka ba compagnie ekozala parce que Mpioka ezingami na ba mboka awa peto pesi liloba bato mboka o bazingi nkamba basengaka mingi courant pa ya papa o courant ya papa za courant ya misala ya nzambe tulobaki yango eza peine 2 mégas o nkama zo salela eza muke mais mingi basengaka lukengo sengaka courant papa ko pesa te pesa courant ya misala ya nzambe courant to ko exploiter biso nyo surtout courant ya Mpioka alors ba mboka oyo ezingi nkamba to tikela papa mokumba ye moko te ndakisa yanda chef wa village ya yanda zali kangisa mbongo ya mboka na yo yanda yaka na première poste comme ça comme mboka na yo ezate que no botala papa sala misala bozingi maboko pio que kosala après on vient demander le courant ya malamu te to pesa papa maboko ba mboka nyonse zingi kamba ba chef de village mboka moko akomisa kombo na misala ya Mpioka torobaki la fois passé que ntimanti seul azana 13 de groupement soki kura ya nkamba ko kende tina Mpemba na projet ya lingomba projet ya papa Mpemba c'est ambanza ngungu c'est-à-dire que faciliter les allées pour couvrir les 3 secteurs Gomatadi, Lunzadi et Ntimansi. Donc toutes ces communautés basées dans intérêt et à côté papa maboko village par village pour courir et développer contre na biso mobimba courir et que pesa misala na bana na batata na ba maman. Voilà et en résumé tout si bon on a comme tata moi na pe molimo santo amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na banza biso nyonso tolandi malamu kasi ndenge tolobaki yango lokola moto ayokaka mbala moko te tokobanda kozongela yango presque mikolo nyonso surtout ba numero
koreprendre banimero wana pour que moko na moko ayeba soki azwi mwa mbongo na ye ndenge nini mbongo na ye kokaki kokomela a destination po ete tosunga mosala monene oyo ouvrage oyo kolongola biso na pasi kaka biso bakimbangiste te me biso bato oyo tozali na bapeyi oyo ezingi Yerusalemi na banza tobongisa maboko totonda maye tata na biso aye kopesa biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Faki disposition. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo nde toyeba komibatela pe tomibongisa moto na moto te ya telefone na yo tangu tokokoma na ngonga tokotelemisa tata na biso jeteki tozala ya kobongama sika tozongi pona bopesani ya mbote faki tomilengele muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi ye mpangi za onso no mbuta za onso no basalanga ku cabinet kia tata mfuma longo mfuma di bundu fulube ya onso no bilufu andidi lutelama beto mpangi zeno mudi bundu tolovana kia mbote faki
Pika twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwase ye mwana tata mwanda velela munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya unso bilu vwandili lutelama betu mpangiseno mudibundu tolovana kya mbote faki Bika twakubike no moko twavana moni myempasi mbote munkumbwase ye mwana tata mwanda velela munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tuena pikintwadi ye ngudi yeto bamama bao bakalanga bimpovile beto kwa masemeto tulombele kwa mama watutela mana beto bana bakutokufana kya mbote faki Bika twakubike no moko twavana ngudi yeto kya mbote munkumbwase ye mwana tata mwanda velela munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele kukuvwanda musola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulo ekiva kikada kya ntsuka inthangu tutelimisanga sedieto tuena kintwadi ye tata mfumu wa mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzili litwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya uno tata mfumu wa mbanza vwendi yetu mukatu kwa Yerusalemi yesimbili salu kyandi na kekete bonzo bukasisula kyo yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yenvyengisi a Yerusalemi yandi mpe ukwiza nga mukonso ntangu mukuzisonga zizi kya tata mfumu wa longo mfumu wa dibundu tangu za zobukena wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedetu watutela mana betu bana tukufana kya mbote faki
Bika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbu ase ye mwane tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutofuanda sedito tata mfumo banza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikidikisa tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yo ntwadi wa ngitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitotuka kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu lelo izali mukolo na yenga oyo biso nyonso tobenga mibandimi oyo tolandi nzela ya nkolo Yesu toyebi ete tata Nzambe asenga biso yango topesa ngo mobimba epai na ye na kati na mabondeli pamba te na mabondeli nde kuna tokozalelaka en contact na tata Nzambe kosenga maye o tozalaka nango mposa koyembela ye tango tozali koyembela tata Nzambe
Nzambe nde akoyokela biso mawa na kati na banzembo ya mawa oyo tokoyembaka po ete akoka kopesa biso kimia pe oyo banzembo ya esengo kokumisa ye po ete ye mpe ayokela biso mawa ntango tozokokumisa ye. Pe tolandi likambo na biso oyo euti na mokanda ya Tata Nzambe oyo mama ndenge auti koteya biso. Papa Simon Kimbangu Kyangani ndenge apesemeli bino mukumba oyo ya komema bandimi te komemisa kombo ya Tata Simon Kimbangu na mokili mobimba azali koteya biso butu moi. Makambo na ye azali kolakisa biso boye te. Oyo mukumba kolo Yesu amemaki azwaki epai ya tata na ye Tata Nzambe koloba ete koya kolongola mpasi na mokili mobimba, kasi na tina na mukumba wana yo komema mokili ekoyeba ete bakoboma yo. Kolo Yesu lokola ayebaki ete azali mwana na Nzambe atindamaki ndenge tata na ye atindaki ye, asalelaki ndenge wana, abangaki liwa te. Mpe Kolo Yesu apesi mukumba yango epai Tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu awa ndimelaki yango ndenge balakaki tokoyoka mpasi 30 ans de souffrance na kati na prison kokangama. Tata Simon Kimbangu ndongo alimbinaki yango aboyaki te kino ndenge esalamaka ndenge bayokanaka na Nkolo Yesu. Ndenge tolandaka na Matei ntango nyonso batata ndenge bayebisaki biso. Tango ekomi pene na 1948 Nkolo Yesu aye komonana na Papa Simon Kimbangu ete namoni ete na bunzoto ozoyoka pasi mingi ozonyokama malamu nasilisa mpasi na yo. Tata Simon Kimbangu lokola ndimaki ete 30 ans azongisiki liloba epai Nkolo Yesu ete ndenge toyokanaka 30 ans tika ete nakokisa yango. Ndenge bakolobaka tokolobaka ntango nyonso ete kondima na ntango ozwi bateme ondimi, kondima nyonso ezalaka na batentation tokomekama. Ye moko Nkolo Yesu amekamaki epai ya tata na ye. Pe Tata Simon Kimbangu amekamaki na Nkolo Yesu. Bamvoala misato pe ndenge moko. Surtout na mama Mwilu. Tobosani te mpasi oyo mama Mwilu amonaki. Kasi mama Mwilu ntango nyonso koloba ete Simone sinandimaki akoki kozonga nsima te. Yango pe Papa Simon Kimbangu Kyangani aza komema mukumba yango na bapapa. Papa dengenda lobi ete bino bandimi oyo bolandi biso esito ndimaki. Yange Papa Simon Kimbangu andimelaki yango ete andimine ye mpasi nyonso wana po ete akoka kosilisa mpasi ya moto mwindu pe kolongola biso na molili po ete amema biso na pole malgré biso bato ya mokili. Balongoli biso na molili po ete tozala na pole kasi tolingi kaka
makambo na biso ya mabe oyo ya molili. Batata balobi ete bolanda biso aveuglement. Pona nini? Balongoli biso na molili, bamemi biso na pole. Kasi moyini pe atiki biso te azokolandisa biso na bizaleli na biso ya mabe ya molili oyo bango bazali kopekisa. Ndakisa batata balobaki bobina te mibeko nyonso o batangeli biso na 12 principes de l'église kimbangiste. Bazali pe kotangela biso mibeko zomi oyo ya Moïse azwaki lipa tata Nzambe. Nyonso wana eza koloba na biso ete tolonga na molili, tolanda pole oyo tata Simon Kimbangu bamemeli biso. Bolanda biso na miso ya kokufa. Pour tango wana bozali koloba ete papa alobi boye. Likanisi wana papa azwi omoneli yango ndenge nini? Ezali kaka mposa na biso, ezali kaka tokangama kaka na makambo na biso ya molili. Yango balobaki ete bolanda biso aveuglement. Mpofo kalendi nata mpayani mpofo ko. Muntu ndo umonanga yanti kwana niti mpofo. Kanti Tata Simon Kimbangu wiziri yanivo temo waiza munza. Kanti beto bantu tombe kakatuzolele, mavanga matombe kakatuzolele. Ngemosi yindula mavanga matombe kwei makututuasa. Mpofo neti mpanga ni mpofo kamubulu komunote kuna woboka tufimpa ntima anafulukina. Yango papa Simon Kimbangu kyangani denge mukumba ye azwi ya kotambusa biso batu wete tolonga na esika ya mpasi kasi biso batu toza kaka kilo wana ndenge papa diangenda alobela kangu ete komema mulimo ya mutu malamu kutu osala no miracle ya kotombola voiture kasi kotombola mulimo mutu ezalaka mpasi. Bango bandimi charge wana komema mukumba wana kolakisa biso esika nini tokende kokosala na kinya oyo tokopema na kinya makambo nyonso na biso ya kinya. Kasi biso tozali kokanga makaka na bizaleli na biso ya mabe, repetition ya ba mibeko. Papa Simon Kimbangu kyanga na zongisi yango lususu makasi antina mususu te pamba te tosuko mibenga bandimi esi tuzwi batem makambo nyonso oyo baza kotinda biso toza kosalela. Kasi bizaleli na biso ya nkuku oyo ya kati na molili tozali kotika te. Ndenge nini tokokomela na esika oyo babongisili biso ya kinya yango na misala nyonso batata batikelaki na maboko papa Simon Kimbangu kyanga ndenge aza kolakisa yango. Na misala nyonso wana eza kosenga mosolo na mosolo wana elobite baza kosenga kabiso bikatere pesa boy pioka ndenge totanga una histoire na yango banda 1963 papa posa na bango courant minda ezala na kati na Yerusalemi kasi mwinda kaka te mais courant epesa biso supi misala donc ba société aho bazoko sala ya kumba bamonaki kesa ya moke eko bimisela pango peut-être 2 mégawatts oyo kozala insuffisant
na Yerusalemi pe kopesa biso misala ba société maso ba société ekobima kaka na mabele o Nzambe apesi biso. Na 1969 na le 18 octobre kuna ndi papa Jalunga na akeko découvrir na isika wana. Pe na 1989 nenge bafandaki awa tolobelaki histoire eke biso ba jeune tokindaki kolela epai ya papa Fumalongo papa Dangenda Kontima. Papa botindi biso na classe toyekoli tozima plome ndenge na ndenge kasi ba compagnie oyo tokokota eza komona na te. Ba compagnie eza na yango kasi eleki muke oyo muke pesa komona na baza kosenga biso ba condition totika lingomba itata Molimo Santo kasi biso pe toboyina biso yango papa baloba kete totonga mpioka yango ana lelo bapesili biso papa esi acheli banga etikali na biso siko to exécuter ba mikolo na bana mike yango esalami ete papa Simoki Mbangu Kyanga na lobite cotisation oyo mpioka etali biso ba mikolo na bana mike koloba ete likambo wana batata batikaki yango ezali na ntina tolongwa na molili po ete tokota na mpole nyonso wana ndenge toza kolela epai papa Simoki Mbangu Kyanga ndenge toza kolela ye azongisili biso réponse alobi ete bana faites-moi confiance. Papa Simoki Mbangu Kyanga ni lubunda vuvu muna mono mpasi zoza wonso no zituta mona tata Simoki Mbangu mama Mwilu voilà zitatu kabatekele nimako mumona kwa ubene na kansi lubunda vuvu muna mono lubunda vuvu muna mono mumeta kulusongelela buita kululomba ndeno vangi ovolu vengi sulamona masemeto kiba kutukubikila tata mama ndio na wenavo zeivo tata Simoki Mbangu yani Nzambi yetu fimpa ntima na fuluki ovo watenga mawena vo wateka mawena na kufuta wena na bonso baterele papa Kisolokele kulu vo mofuta kwenena uvutula ko munzila mwana minsiku yezola yepisalu biba kututuma bibata kututuma ntango za onzono dirigeant nzembo ya papa Simoki Mbangu Kyanga naza kosenga biso faites-moi confiance botalela ngai papa Dangenda lobi ete suivez-nous aveuglément papa Simoki Mbangu Kyanga na lobi ete botalela ngai nakoki kobungisa bino nzela te ngai na yo soki toza kobunga nzela ngonga yango yo ndenge aza koteya biso soki totali malamu manso papa Simoki Mbangu Kyanga ni aza koteya biso yango peka bapapa batikala kolakisa biso tango yango papa Kisolokele na fête na ye otoza ko fêter le 12 février alobi ete tata Nzambe tango akokata mukano na ye mukolo wana tokoyeba te ekoyebana te pe akolaka biso lisusu te bilaka mobimba aza kopesa biso nde yango yo ndenge aza koloba ndenge baza kotinda biso kina kifwane ntangu nsika masuzanka kaladi yakako tuze hivyo lumbu kya mfumu kifwana ne bonso mwivi
muivi buka yemba nga munzwangani katika sila nga ntete konga tu bakidi ndoenga. Faites-moi confiance, dirigeant.
Paki.
Merci, chorale dirigeante. Merci, Faki. Soki tolandi malamu oyo likambo elekaki na mpioka na message na ye papa Diangenda alobi ete nkamba c'est la base. Donc nkamba ezali base ya kimbangisme. Nkamba isina yakala vonyo sina dianti sina de bitite vodi fuidi mpasi bongo ina onto no ifokidi sina dianti dina disilwa vuvu tangu za onto no ifutiloso no ngambolela ensikumbe sikumikalanga ensikumya onto no mu Yerusalemu mifutituka kusina kutuka ngeminsiku mimifutikana luvuva munza ya mvimba mu Yerusalemu mifutituka misiku base papa Diangenda alobike c'est la base. Donc mibeko ndenge yimba mina nzembo ndeke huta awa mibeko ya Yerusalemu ndenge ukende mokili mobimba yango tomonaka ete mabe ekoki komonana na Yerusalemu te. Mabe ekoki komonana na Yerusalemu te. Mbika ilisa moneka mu Yerusalemu ko mfuma mbanza papa dalunga nga dina katela vonjo mbika yisanzwanga ko mbika kaka yisanzwanga ko mabe bakubokola kayangoto soki osali mabe nakati na lingomba tona Yerusalemu ndima itumbu na yo pamba te ezali mabe we osali yango papa mfumu ndongo soka loba kete nkamba ezali base koloba ete ba compagnie oyo batangeli biso ndenge mpioka ekotongama ba compagnie oyo batangeli biso kosala makuna wana nde ebandeli base nde ekokende mokili mobimba. Tata Kimbangu alobaki ete azwaki les 4 coins du monde. Donc Tata Simon Kimbangu aponi esika moko te mokili mobimba ezali ya ye esika nyonso wana pe ba compagnie na ye kozala kasi ebandeli nanu nkamba yango batangeli biso lelo oyo papa Simon Kimbangu kyanga na lobeti na mokolo na mwana moke bikateli ezali tokumituna na mwana moke pe ekateli ntina ezali suivez-moi aveuglement. Papa Simon Kimbangu kyanga nete akoyokisa biso soni te topesa ye confiance toyebi ke ngonga si ekei quel hôtel ezali na le 15 février lingomba ezali kotongama toyoki eke ntinsani ekosama lelo mokolo na yenga na mokili mobimba epesameli bana ya koreki bongo nyonso wana totuna te mpona nini papa asali boye. Faites-moi confiance na esika wana kambo ezali wana kosala nanu teke biso tozana makambo boye ye moko azali koyeba ndenge nini azali kotonga lingomba na ye kosala na badoute te. Donc ndenge katamalaki ete lelo ezali le 15 février l'an 2026 ezali ete récolte nyonso ekende na bana ya koreki ezali na ntina ya lobi ete tozala kaka bana botosi tukala bana banlembami
tukala bana banwe mana matele tata beto baonso mana tufutilanda kadi siku wantano wa Moizi ya nivo ziti saseye ngudi bosi swakala yeluvuva mukunti antangu tosa tata na mama bongo nde okothana kinya na mokili o tata nzambe apesio tosa la kakabana botos na kati na bolingo mibeko pe misala onkomba tata mapitete musanga amen. Pika twakubike no moko twatonda lusiku musu yelusia musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba.